Ouais, t'aimes pas, t'aimes pas. Nakanga kimiko papa tongo itani. Merci mingi. Mbote na bande ko banso bipai ni sobozali. Ba oyo balingaka mboka. Ba oyo balingi mboka na bango na motema moko. Esengo nga na tongi na yango sai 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 sai. Oyo nga nazalaka soki na moni. Mokonji na biso president Honoré Mbanda azali mokonji ya parekote, azali mokonji ya mboka na biso République Zaïre. République du Zaïre. Bande konika. Kando nyo kuna mpaka nyumba ya lubaka. Tomi lelaka, to kendaka mosika tozali na ya zali mkoto na biso. Azali liboso na biso. So, mi balé mi sa to te mi nete kaka moko wana. Mande konangai. So ko zali moto yo mono ko zena miso. O zena mwanya. O zali kotala. President Honoré Mbanda. O zali koloba. O zali kotala kulutu na yo. O zali kotala. Neki na yo po yepe ba mosusu bazali. Na kulutu na ye. Ozali kotala tata na yo. Ozali kotala noko na yo. Zabe. Pasi na kacha motema. Pasi. Sinake mama toi mangongi. Matoi mangongi. Oyu misuba na poka tuzali na yango. Matoi mangongi. Oyu misuba kolo mabele. Ozali na yango. Botala, lolenge, ba Rwande, ba Tutsi, ba Hutu, ndenge, basali kobunda, mpona kobota bamisu mabele na miso, na miso, polele, polele, boyo, oyo eza susi ya kobomba te. Mokako soir, président Honoré Mbanda, ozali président ya mboka na biso, ozali président ya Zaïre. Le public est désiré. Et qu'on s'en va. Qu'on est là. Qu'on va là. Qu'on va là. Qu'on va là. Maintenant, on va là. On s'en va là. Congo. Tant que vous ça. Congo. Mais surtout, vous venez à Congo. Au moins, vous venez à Congo. Mais Nathan, comment vous pouvez savoir si vous avez un cas? Et bien, vous avez un cas. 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 Vous avez Hey, bandi konanga, batoye bandi makatata wana te. Masumu ya ngobo zozwa, mabadi ya ngobo zako zwa, ozako pufa, ozako nyokoma, ngobo zoni makutima. Pako yu, avani sabi soto kimya, alali sabi soto kimya, pema, tovo, anda malamu, mbutu sisite kukumwezi, wazabanga. Ma mama, batata, bilenge basi, bo tonda, bo zala, bo yoka. Yoka eloko yo tango nga mama moseka imbana lobaka tango nyoso merci mokonzi president Honoré Mbanda merci botongi nao nyoso yo sala pona mboka na yo nao yoso sala pona mabele na yo nao yoso sala pona bandeko na yo ta okukomaka presida ya republike du Zaïre. Du Congo, du Zaïre. Pour essayer comment on en a. Tant que vous en écrivez, vous en avez dit, yéo, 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 yéo,
Nino bandeko. Tomela bandeko. Ba chrétien na marche ya ba chrétien ya le 16. Asala boye akotika ba Rwandais. Asala boye asutenaka ba sala kanyo so po ba tia Museveni akoma président. Mais ale kaka lebi saka bino. Chaki bango ba fono kike ba tiela e maboko po akoma président. Po biso to na biloko. Qui t'a tondu dans mon apôtre à la bisoyo, Rwandais, Tutsi, Rwandais, Hutu, Alindian Gantua, Zouangon à Makati. Parce que n'a qu'à y avoir sa la canyon, ce pour à commande, ce qu'on a pour, j'ai là et à bisoyo, il y a collectif, ça va qui t'a pour, mais à la photo, bac et la côté Kakuna, pour y avoir bon, ça va pour qu'à la bisoyo. Bah, y'a pas qu'à y avoir pour, quand il s'en a monté ma tête. Même en gardant les nazis, na papa, tant que t'as mis du bousson à papi, si awa. Oh, on a la zone quand t'as monté, ma soeur. Maman, c'est casson. Namoni, maman, c'est ca. Azima, cocos. Azima, cocos. Allô, on a retenu Ethan. Allô. Allô, on a retenu Ethan. Sogo yo kanga samanga sine poto katani na moni yo zongite. Alors, na kota ngwetani. Oui, OK. Continuez. Na moni tokatina tokata aki. Oh, le problème est en tête aujourd'hui. OK. Ma kanisuke kiminga. Tango tozali koloba. Makambo ya batoto kobenga ba utu na ba tuchi. Alors, ma katango nyoso yango mokonja yuti kobisa. Polele, polele, polele. Mokako soa, mokonji. Mokako soa. Eta, mama mose kanimba yalba katango nyoso abi bandeko nangayi. Bo mama kandeko nabino. Aboma, asasa, asala boyo. Aboma na lumbu ba itidia na universite. Aboma ba rekretye. Akotisa boyo. Museveni, aba sutenaka ye. Ye mota kotisaka ba Rwande. Na ale kaka na lo bakatango nyoso nga na lobi ba Rwande bazali na ba utu na ba tuchi ba papana mipanga machete mipanga biso benga kana swahili machete bino benga kana ngo to benga ngo na dingala basasani bango moko basalani bango moko masaka. Ba utu ba bomi, ba tuchi ba bomi, ba utu. Ba to yamboka moko, pe munoko moko. Me tango bango ba bomani, tuchi yo ya kolo kanga, me alobini ni fwa tinda ba tonaye ba kota na kisanga, ba kota na kini. Na Kongo, po ba ya kolanda ba utu oyo ba bomi bango. Mungu kante ba bomana ki bango na bango ba utu ba bomi ba tuchi ba bomi ba utu me to mono kote bango li ba anda ba bima pele ba finga polo kuto ba bima finga alo bana tuchi tuchi ya bima finga utu ke bino mosala biso bo bino ba utu bo boma biso bo ba bio bino ba tuchi bo boma biso to mono kote ba te kona kai. Me ba yoka na bango nyo sabi ke oyo biso na biso moko to bomana ki. Biso moko to salama ki, to salama ki masakre na biso to bomani biso moko. Me eloko moko yo biso to zako luka ko to zango mabele ya Kongo. To zara bomoko.
bomoni ba utu na ba tuti denke baza ko bunda ko ba botolo miso mabele na miso oyo ko tuto moni ango na miso o to moni polele polele denke ba sasana ba ba papana ba katana na ba mitoba ba ba ko boma moninga bomi na ba njete na machete to za ko mona na ba epasoli ba ko pasola moto na batali sima balobi to bomani biso moko kasi biso mwa ndambo to tikali na miso na biso matoi na biso to baluka to kenda ko botolo mabelo ye tondi na kita na na mboka wana zai eko maya biso voilà me biso to zali bongo te to zali bongo te ezali mawa ezali pasi na kati ya motema na tuna kanola kango tango nyoso bola kisabiso to utu to utu kutu to kwa batu bazena kuvwale ezali batuchi bola kisanano biso ata video kwa mama motika ni barabaka bi bola kisanga ata video moko oyo tuchi ya bima abanda kufinga bandeko na eba utu eba tuchi keboboma biso bosala biso baza la kate na liwaki yangu na lobi na kata kisasa wana batuchi bazali ba utu bazali surtout bato ba bibaka liboso ko omoni batuchi na ba utu soko yebi oyebi ba rwande te oko oyeba utu te ko ba utu bazali bilongi lokola biso mais tres ya ba ya bango ya ba ya ba rwande batuchi na ba rwande ezalaka na kati mais soko tali mingi na kati ya gouvernement na bi na gouvernement yezali na kati ya Kinshasa mapinga oyo bazali na kati ya Kinshasa ya basoda oyo ya ba Rwanda ba oyo bazali ba ministre na kati ya mboka na biso na gouvernement oyo ya occupation ba député oyo bavana kana ndako ya bana mboka ba utu bazali na kati wana soko tali bango bango nde ba ministre ka bango parce que tuchi bayebi kosala role bango bayebi ke soki biso nde batuchi toza kobima mpenza komilakisa boyo tokokoma mosika te esengeli tosangana na bandeko na biso ba utu bango kameme tokoki koresi me mokoresi te mpo moto yayebi mboka wana ayebi bino ba Rwande ayebi bino ba Ugande ayebi bino ba Burundi azali na bomoi president Onimba bazwa bango babimisa bango liboso ndakisa na kati ya palema na biso ndako ya biso baoyo bomonoko bango wana kukulu kukulu kuku lilongi kukulu kukulu moindo tutututu ezalaka bautu baoyo bamibimisaka baministre bamimisaka komi ezali ba utu bosomona tuchi ya bimi aloba tuchi ya bimaka oyo mpenza azali mpenza bimi mpenza lokola tuchi te na biso ko bamama mosikani bato yebi bango nasali bi kaka tuchi yo moto aya komibimisa James Kabarebe po ayaki kosala na mboka na biso akobomolaka lisusu te ndenge ayaka kotrene basoda na bango na mboka oyo bakobenga ruberwa bandeko nanga nakanisi ezalaki na 2015 oubien 2014 oyo mokonzi president onolengwanda atiaki bango lumbe lumbe mwete mwete bazalaki susu na force te bazasuna baza kokoka te eloko nini bakosala bakenda kokoto na reunion na bango na mokolo apo mboko ya pesa bango plan mokolo moko mputu plan mokolo apo na mokolo apo na soki nani mosusu wana pe kwa nani soki aleki nani André Atundu chekwa na Bosani na Janete na Rubebwa na oba benga kae nani Kaleve na bazalaki wana na Bosani na barwande wana nyoso na kati baza kobongisa baluka moto po bakomaki
lumbe lumbe basa koko kalisu suke ba luka moto moko ba bisaye bo a présenté à comme président. Maintenant on va y consolola batalani batalani balobi ke moins que topono roubé voyoka oh ngana ko isabu ba pono ruberwa balobi ruberwa ba pono yi moto binisi monoko liboso ko lo banane Jeannette Kanambi abi ah mino kanisi ba kongole bazali bazoba elongi ya ye o ye longi na e pensa eko simba voilà boyoka elongi ya ruber bo bimisa bia ko ma president est-ce ko simba po ba ye ba ko yibi e mbala moko azali rwande tuchi na unyo so batala ni abite ozana rezo di kambo wana ba ye ko bomisa bia oto ko oyo livele tant batangi o livele nani ce qui fait Hippolyte Nganambe. Hippolyte Nganambe a dit que jamais ma coach a nani Olivier Lembete. Voilà ce qui n'a pas signé d'Akisawana pour mémoire n'a biso biso total à casse mon conseiller na makambo. Tozongi na ba discours ya memela kabiso. Tozongi na message ya yela kabiso. Oye ba biloko ya lobi et utani na oyo ya loba kala. Elelo yo bomoni ba utu batu baza kosala bosala koleka ya kobima libanda boyo. Ebele ba oyo bakimaka bayaka na mboka na biso ba umoli ba yebi koloba Swahili kuna ba yebi koloba Kikirega baebi koloba Kindande, baebi koloba Kikusu, baebi koloba minokonyoso ya bandeko na biso kuna balubaka kuna. Me bandeko na biso kuna baebi bango. Azala utu, ata mi prezata bi kengana zali kongore. Bango baebi azali kongore te. Bango baebi ke akoli wana, to abota. Kami wana nda zolba munoko na biso po bango bavanda na bango bayebi bango malam lelo yo moto yo bino moleka ka kofinga ye ko mama ye ko sasa ye atwandi atali atali liboso atali sima atali ni moto moko akosoli na likamboyo eza koleka na mboka na biso te. Oyo manevre ya batuchi na ba Rwande baza kosala na mboka na biso. Bande kona ngai. Tozali na moto moko kako ya yela kabiso na bosembo. Oya yela kabiso na ba efo. Oya yela kako yebisa biso tala likambo, tala likambo, tala likambo. Ba oyo bazali kuna. Ba leadership o bazali na kata mboka na biso. Bo baza ko soutenir ba okipa. Bo ba ko lia na ba okipa. Ba oyo baza ko mela makila ya bana mboka. Na ba okipa. Bo yo ki mo continue ka oti ko lu. Lele o ba ko benga Philippe roi Philippe abuta ki ko chole a biso. Ata moko atombola ki mo sepite. Ata moto moko aganga kite, ata moto moko asimba ki ekomelite. Kaka, mokonzi, president, honore mbanda, moto, ayano libango. Bo yoki makamboyo ya wuti kolobabika, wuti kokomela, sekretere ya ba Amerike, kuna nalikambo ya lokuta, ya ba utu na ba Rwande, ba kotambo lango na mboka na biso, bako bomi bante kuna biso kuna kama mi bale na tuku mi bale. Rwanda ya zali kuna na Australia kuna butu butu kokomela. Ba Amerika tala biso kuna bazali koboma biso. Biso ba banyamolenge. Ba kongore bako boma biso. Linga
Il y a des gens qui ont appelé à la table, mais ce n'est pas ce qui est à la table. Comment on a dit que les gens qui ont appelé à la table, ils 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 ont appelé ce qui est ce madame, tant que vous avez dit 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 leadership oya yebi atali kambuwana. Tamu mungana loba kabike, tata oyo bine bofinga kaye, bosasa kaye. Toza ina ebele ba oyo balinga kaye, na ba oyo balinga kaye te. Toza ina ba oyo basako linga biloko yeko sama na mboka na biso te. E tamu na loba kabike, pa inyonso, asali bambu lebele na mokonji, mobutu. Atamboli ba peyi na ba peyi. Aijali na baninga ba kamarade. Ba mosusu tina lelo ba zali kosa na ba guvenema. Iye wana mwona kama kamundenga zala kana makambo. Eza na kati ya Rwanda kuna nina na Kigali kuna. Na kati ya Polo Kagame azali na bango. Eza na Burundi kuna na Uganda kuna pana na Museveni azali na bango. Poba mosusu baza kolinga biloko yote. Ba Rwanda mosusu boyoki ndenge alobi. Ba Rwanda mosusu ba utu ba tochi ba Rwanda mosusu baza kolinga makambo yote. Ba Uganda mosusu baza kolinga makambo yote. Meme ba Burundi mosusu baza kolinga makambo yote. Poba yebike eska bango ba vivaka na mboka na biso. Lelo soki mboka na biso ekangwami. Tozwi mboka na biso lisusu bango te. Te bango bakonyoka. Poto na bango ezalaka wapi? Rwanda, Uganda, Burundi. Bango baza kokenda ba bourse na poto te. Bango baza kopreferer koya kotanga na mboka na biso lokola oba kobenga rubela tuki tola lubike ngana boka na nganga na kila kotanga boka mususu te ngana tanga kana na Kongo na kote na siba university na ngana Kongo te yo ya kina mboka na onge kotanga ipa na biso ndenge biso ba zayi watu zako lungo na mboka na biso ba oe ba lingia kena Gabo ba oe ba lingia kena ye na Cote d'Ivoire ba oe ba lingia ba kende kito zala kama lamu akei me mbingi ba zako ya na mangona poto ba tatana mangu wa zoto na mangona ba poto ba ya kotanga. Et ce que c'est que tanga, il faut que tu na un bon canaille. Si tu as un bon canaille, tu as un bon canaille. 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 Ti kokomela ba konchi ya bamboka oyo bako pesa bako tia kabisa batona babo mabiso na komeli ba Amerika na komeli ba Français ba Anglais ba Belgique ba Australie ba Canadien ba Allemand Hollande mboka nyoso Italie Espagnol wapi nyoso tumono kataka minute kaka moko oya kilima soka yo kilika. Tala likambo yo ndenge auti koba likambo ya depute yo na mpoka na ngai na vanja na Angleterre ya likaki koloba bike bataela ba nyamolenge likambo yo ba kongole ba koboma bango boye ma kontinue ka lobby a komi aye kokoma na oyo ya lokuta oyo ba koya na yango mugwebe na bango so mugwebe mbabengaka oyo ko balobike oye vita on konji president no rekwanda so lo baya yende lati e kanda po eze ya sole fois za na kanda na bolole na biso ba bana mpoka bolole ya bande kuna biso ya mibali oyo bazali ba bolole nga na obeka kabino ba bolole tango nyoso oze ba bolole mengai na sekinde. Na seki nde koseka nabi. Oh, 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 oh. E komi lokola na seki. Baza susu na soni te.
Rwandais a commis na souka. Est-ce que vous avez batabi ba komi na souka? Baza ko kokali sou te pon denge ba yakam bang bang po bazwa mboka na biso. Botala, ndenge mo konji président nou rembanda lobi. Babanda li boso nini, batuchi kongore. Kaka ye moto ya li boso ale kaki, moto moko te kaka ye. Habi, non. Tuchi kongolez la kana, na kongo te. Ape si ba tribi, na biso ndenge zalaka. Ape si, mokongo, soko za mokongo, akolubaka ki kongo. Soka zali moluba akobaka chiluba soka zali mutabandundu akobaba mboka na mnoko na bango soka zali mungala akobaka lingala to soka zali mungwandi ngbaka nini akobaka mnoko tu ongoleza la kana mboka na bisote peto benga na kabongo te soki mukongo akobabiki na zali mukongo soki na kutana na zali moluba na zali mungala na zali muswahili biso to benga kabongo nazali mutaba ndundu biso benga na kabongo biso to benga kateo mungala congolais mukongo congolais ezala kate tozala kana batuti na mboka na biso te ayebisa biso bien ba moni koto wana esibite moko di president honoré ngwa ta telemeli yango akoti si ba mikanta. Il y a un preuve. Fichier en gros. T'as la bino ba Belge, t'as la bino ba Américain, t'as la bino ba Anglais, t'as la bino ba Australie, ba Belge, tango ba katakambo kanabiso. T'as la. Ba Belge, tango ba yambaka ba réfugié rwandais ou anabaya nampo kanabiso. Ba komana se ba réfugié ba nya Rwanda. Ficha yango. Ba koma banya mulenge te, banya Rwanda. Kaka ye moko mwengbele. Ba yeko bimisa, oya tuchi Rwanda. Ba yeko bimisa lisusu, banya mulenge. Kaka ye moko. Abimi poisa, abimi pu. Bomoni denge. Mbisi moko tobenga kana mboka na biso mwenge azakabelo kola mbenga mwenge asotaka mabe soki bozo pepa liziba ma liziba wane bandiko kauka soki mayo liziba neze na mwenge wana mokenge wana basotaka me azina mini mbenga omole kwa tu nge presidono mbenga akoti na se ya maye bokomi ko chola yango akoti na se ya maye akenda kande ko lusula koluka koluka tangwa ko bima bo pu mwenge abimi ya iko ebisa bisana boka haye ko tele ma di kampo ya banyamolenge kaka ye moko pe kaka komela bangwa apesi bangu bantatisa aye kokomela bango banyamolenge ekomi kodinda na mai mwaye batsala bisusu te lelo oyo antombe na ngai ah ande ko na ngai boli bisanga ndenge naza koseka bato wana bamonela biso basila onye ata ku tabiko ko biso penza to kulia penza to epose bino muno kona biso pe to komi ba kongole ta ko na bato e boku bipose bango lokola ba felisi chilombo bato yo ba koma ba bolole na bino. Ba mama ba tata bilenge ba sibo yo kalelo sikoyo. Elongoi bana molenge ekomi ki utu soki ki utu. Me soko tali soka lobi balobi ki utu. Longola ki wana kaka. Ba utu te.
Bateau, basé dans ma cambre, sali, ma vadi, ma étudier, ma étudier, ma étudier, ma étudier. Mais bateau, on a bambou, on a mangonion. So, basse, malouine, a vu ça, bimbo, on a mangonion, c'est un caca. Tribune à bambou, c'est un caca. Tribune à mon encore. Na kombo ya mboka. Me, mboko yo biso to koma nini, doko biso to zaliba utu. Doko ape biso to baka ki utu, tolo baka ki, soki ki Nyarwanda. Po baka baka ki utu, te baka baka ki Nyarwanda. Po mokonja esplike, ndeki ba zali, na ba Ugande, nani ba Burunde. Bazeka na minoko mi ba likaka. Ya ba Rwande, no ya ba Burunde. Me bango nyoso bazali ba Tutsi na ba Hutu. Batali balobi kisiko to sala nini. Omwende ba komi na suka ya batuko. Ba komi na suka. Me misonde bato toza kofandisa bango. Soki to tayi na mwele lo likambo mokonzi president no remba ndaye na yango. Pouvoir ezali ko tepa. Pouvoir ezali ko tepa. Te pa tozali na bokonti na mboka te. Mboka ezali ka polele boye bandeko nanga koto na yo yiba kenda. Batali balobi te. Lokola biso tolobaka Kinyarwanda, tozali pe ba Hutu na ba Tutsi, me tokokola batabi kitu Hutu. Tutsi ande ki Hutu. Na c'est quoi yo? Ki utu obino boti. Se tomi tuna nani. Ki utu obino boti. Boye ki makontinde nga lobi. Tribi na bino ya ki utu ezali yi wapi. Takotuka ya kaka na esito wana. Boye ki na kombo. Boye ki liboso ke Tutsi Kongole. Tolomi Tutsi Kongole zaka na mboka na bisote. Tribi ya mweza la kawati. Boye na Banyamulenge, yoze Banyamulenge. Banyamulenge, bozani na monokopi wane ilo bakate, Banyamulenge ilo banaka wapi. Tribi na bino, ezali wapi. Lelo boye lebiso na kiutu. Kiutu wana. Wapi tribi na bino ya kiutu. Wapi lanja kiutu, oyo bino bolo baka. Po bozani na lokuta, bokuro baka monoko na bino Kinyarwanda. Boze na munoko msute moko onja sa uti koloba bi boze kana minoko mibale ba Burunde baze ba Burunde baze ba Tutsi ba Hutu ba lubaka ki Burunde bino ba Rwande na ba Tutsi ba Hutu bo lubaka kinya Rwanda e bande kuna ka botele sika ba balingi ba sakana na biso ba sa sakani nde na biso po biso moko nde to tikeli bango kasi ba sakani na biso ba resista kasi ba sakani na biso te ba oyo tozali sima ya mokonzi president Honoré Ngbanda ba sakani nde na ba bololo oyo bazali kuna mokonzi alobi bayeba biso oyebisika mokonzi alobaki wana na vandi kinyanga biwi ya solo. Mokonji labi baye babiso tokenda ka mosika te. Tokenda ka nyeo tobosani likambo ke likambo yake tobosani. Nde yango moni bango baza ko kotine toujours abike bako lemba. Soki tobimisi oyo. Babwa ki tobimisi mosusu. Babwa ki ti bako lemba. Po baye bi yi. Biso po bayo kakape ndenge to bakamusa ah ngai na kokisi 50 ans ngana kokiki konzelate 50 ans kana vanda kaboyo mwa site ndakote ah ngai bitumba ngo ndenge pe umori ngana konzelate bitumba tina se e umola kaboyo njo kabango bayo kakanyoso ndenge to milelaka abia biso to poko tinye kaka moko tinye kaka ti bakolemba nema konja to ngeseri bango. Biso toko lembaka ata mukolo moko te. Omwe muno kwe kangami. Ngana koloba kufa te. Jame biso toko kufa te. Biso lokwa totena kipo na kukangu la mbuka. O yenza be moko alubaki. Abi na pesi yo mabeli wana. Na pesi yo kita wana.
na pesio bo mengo wana soki ba eko botolo yo bundela ngo soki ko boma boma ezali sumute mi soto ko bundela mboka na biso ino to bengana na bato wana ko boma bango ko bengana mboka na mboka na biso voilà awa mokonzi soki alekite tokomaka lokola ba bebe tondimaka yango tozaka lisusu na biloko moko ya koloba te okoyoka bilobaloba ya pamapamba bato baza kobebaza na eloko moko ya kolobate tokomaka maimai tokomi kimia po toza na efort te moto oyo amemelaka biso ye nde wana moto oyo akakutisa biso motema ye nde wana moto oyo akakopesa biso elikia nga naloba na lingala ba espoir wana te nga naloba na elikia na lingala moto oyo apesaka biso elikia ke tokokangola mboka na biso mpe alekaka ntango nyonso alobi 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 na suka kaka bite tokokangola mboka tokobengana na bango eske bososoloko ye te bato mo nyonso bazalaka bayokaka soni okoyanga mama mosikani bana koki koyoka soni na lingaka nayoka nasambwa te nazwa bosamboli te etina yango wana nazalaka na monoko na ngai liboso ya koloba likambo nayeba mpo na ya kosambwa mokoloba mosusu te mpo baloba te bilobaka azalaka bilobaloba biloko mosusu azalaka koloba bilobaloba nalingi ndeke moto ke ntango bakolandaka soki tokangoli mboka mama na makambo azalaka koloba lokola moto ayeba mama wana azalaka koloba makambo lokola ayeba voilà yango lokola mokonzi presida Honoré Nguanda ntango azali koloba ntango nyonso soki aleki alobi na ngai nazalaka na suka nayoka suka oyo ayebisaka biso natiaka nayoka oyo akoloba eloko nini me ntango akomaka alobi alobi akomi kaka tokokangola mboka wana nakokangola mboka wana tokobengana na barwande wana tokobengana tokobengana na baokipo baza na mboka na biso motema na ngai kiki nyenga bi voilà me badiko mosusu basosoloko ye te mais un jour bokosetuka oyo moto oyo bopapaka ye oyo moto oyo bosasaka ye oyo moto oyo bocholaka ye oyo moto oyo bobwakelaka ye basoi oyo moto oyo bosalaka nyonso bokosetuka moto oyo ya kokangola mboka moto oyo ya kokondia mboka na biso ezali mokonzi na biso président Honoré Nguanda ye nde tokobenga ye président ya république dizaye démocrat wana epa na biso te mpo tomoni démocrat yango te démocratie yango tomoni te baye kotila bino kombo molai ya république démocratique du congo molai démocratie yango bwapi bokokufaka bekokufa bakosisa bino bekosilisa moko konti aleki alobeli na makambo ya bandeko na biso bakufi 220 tomoni bato moko batelemeli yango te ba leadership bakangi minoko na bango ngba eza mawa bongo bato na bino bolobiki bobetela bango maboko bango nde bakokontia biso me ekoleka oyo ya barwande mpo bango bazali bandeko na bino bakosala lokola balingi bakobanga te barwande basalaka na batuti me batiaka nde tia moto kata bazalaka na mitema mibale mibale bazalaka na lokolo moko liboso lokolo moko nsima me mwana mboka azalaka kaka tuju makolo nyonso mibale liboso mpo ayebi ke bandeko na ye akolalisa bango pongi ntango akobima ayebisi bango kaka kimia esi ye kuna na butu na makambo naye mosusu lokola Félix Tshilombo aza kosala biso nayebi te nayebi te oyo bolole oyo bolole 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 otokomi nango na mboka na biso nazoyeba te bozoba otokomi nango na mboka na biso lelo toza komona bato bakomi kobeta maboko Félix Tshilombo umola Félix Tshilombo, félicitations. Félix Tshilombo, outi koyokana na ba américain.
Aki koyoka na ba Amerike kuna, ba monisiko ba zako kenda, ba tosiko onde bako raplase ba Amerike, bako raplase ba monisiko, ezali ba Amerike. Na tika loboko na maboko, oyevike, na tali nano bonga binzambu, nzambi na ngayi, nzambi, kuna yopo cha kaloboto kwa ulokuwa mamamo saka nimbaya tiaka, o ningisaka motoka belo kola mamamo saka nimbaya ningisaka. Oyo bolole nini biso tozali nango na mboka na biso, bolole nini oba na mboka bazali nango koloba, soki koloba eleki, mayele za lakate, tango yo soki na pupi pupu pupu, mayele za lite. Na ibi sabini. Boka ko pesa ye félicitations bo pesa félicitations ba yokani déjà na ba américain wana nte ba ko soa place ya ba oni ba américain nte ba ko banda ko traîner ba police ba soda na biso ba américain nte ba ko zala wana ndenge ba belge bazalaka na tanga mobutu me ba américain wana ba zala ka banda kala na boka na biso ba américain ke wana nte bango nte basala kana ba UNESCO ba Amerike wana ba yebi mosala rado ba Moscow baza kosala pona ba Rwanda ba kota na mboka na biso ba Amerike na bobeti maboko na yebi te soki bobosa na bobosa na bino okipa eza na mboka na biso te okipa eza na mboka na biso te kota wakumi kosepela bike, ba Amerike baza kwa yei, menti pente a Felisi Chilombo, asali nyoso, ba Amerike bako yako kukenge la mboka na biso, ba monisiko baza liko kenda, vraiment felicitation na musala kitoko zako sala, me, natuna nani ubino bande kunangai. Bobosani, okipasyo, eze na mboka na biso, ba Amerike ba yende kibulubi. Ipoliti kanada alongoi, Ruberwa alongoi, Nyarungabu, alongoi, M23 ekoti lisusu zo zela, ndenge mwako bango bazo babike, bazako zela bango bako bundate, bako bomate, bako sasate, bavandi na Ituri kuna, bazo zela, Felisi Chilombo, aye bisabango, ndenge bayo kanaki, pona musala bako tanakatia ya guvenema. Balongoi? Surtout na kengo Rwande, oye penge, komiko, oye bako bengi epenge yo zali kolonele te. Epenge yo ken, oye kolata, okomata ata serjate. Okomata serjate. Nabenga nani? Kaporo, okomata kaporo te. Okomata kutute, likili te. Nabenga wa kaporo kutute. Likili. Okomata likili te. Ulate lambata sokoto te. Oye biata mundu kitu, oye biata ilo komoko te. Aye kolokotoyo na poto wa boto souteni banani bako benga Roger Lumbala baye kolokotomino pumo kenda kuna bo kenda kosala mosala ya chieni wa Molumba ya M23 yo zali sodate bako kangaka yo oza koloba penga kolonele epenge yo zali sodate ba tata bilenge basi. Bozo kombona bini moko na miso. Okipasyon zena katamboka na biso. Constitution na biso nyonso zena maboko ba okita. Parlement na biso zena ba okita. Ba gouverneur, ba ministre, bazali kaka ba Rwanda. E bongo boza kobeta maboko abike ba Amerike ba ye na mboka na biso bango ndi basu bongo ba Amerike boye bisa biso oyo ba bata yo na ba bata yo na ba bata yo ba kota ka kambu ni kolonyo solo kola nzamba pimi make wa te bazalika na Kongo basoda ba Rwanda bazalika na Kongo. Tout na nano. Pona nini koleka bande kona biso mosusu babunga nzela, bande kona biso ba mosusu oyo bazalaka na mayele te, bande kona biso mosusu oyo bayebaka kososolo te, bozako ya pe kotuta tolo bozako ya kokumisa. Ki ba Amerike baye ba desame nani ipolitika nambe bakomi na kingakati basali botika lokuta.
Boni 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 bolole obiso tozali na yango. Tozali na kati ya occupation. Américain soka yekuna ayepo a protéger biloko ya boka oyo bango bako yiba bakita na biso. Ba minere na biso mabu kuru na biso bakumba kumba ka ba minere na biso bakorta na biso ba diama na biso ba yepo na biso te pa amerika na bazala kakaka wana ba yaka la bazala kana mboka na biso na kisoki na kisangani na kasi tango tanya ko isanga bazaka kuvana soki na kisangani bazale ba yele lote ba utika ka ba ye bazala kawana si ba mono ko ndeke bazali ko boma bana mboka si ya bazako mono ko bazako masakre bana mboka bosu patonda bazana ba helicopter na bango bazana ba avion na bango bazana ba chip na bango bosu mono bango ba kei bango ba lobaka ba kosoloka moni boy ba ndiko na ngai moni tozali ko teka mboka na biso bo na miso polele boyo moni tolingi mboka na biso te moni to komi bilobalo ba bituba to banali kamponi to komi ba te bilobalo ba lokola ba chaku lokola onte komi so benga kama gbegbele magbegbele asala kama kelelo yo ba tsala kama ntako na bango ba nanjete ba tondi ba sali ba ntako na bango makelele to koma bongo ko yo sonya ni yo busambo ni njela ya malamu to so pesa ngo bongo njela ya mabe miso na ndeto soko leso pa tala ko niko ya uti ku bana biso ndenge batuchi na ba utu ba zali kaka na mbamba po ba to mabili na moko ale kia lobi bango bakotika te ako oyo rore desire kabila yo kana kina bango ba yo kanaka ba pesi bango 3000 km bango bazwa mabele wana atoka atoka oy ba monela biso ba monela te bazali ko monela biso te tozali nte babonole basomba mwa bato mike mwa bato kuno ba bato salite ba bato bazata na mayele te mwanya te posoti kila bango mabele na bino bako bomba bateko na bino mutu na moyi bazako sasa ba mama na bino bateko na bino bana na bino mpe bazaka na kati ya mpoka ezali ke tega sala kata libanda ba ye basasi me bazali wana ba vante ni bino ba rubero ba vante ni bino wana ba nyo ni rengwa ba vante ni bino wana oyo ba beza kabizi ba karara tomosa na ye ye kuta beta kama boko ani enga kutu bataka angali sifu ba vita ya kamele ya baza kosana ka zunguruke na bango ba ye ba biso ba bolole matula nano ya yo vita ya kamele ya ba oyo kutu ba koto kuna oto ye ba kamoto na makono te toki pe ya solo toki ya solo te ba edi campaign ba oyo ba koto kuna ye moko mukolo mokonchi ya ba mapinga o ya Jean-Pierre Bemba bimi akangi monoko na ye mbu bana mboka baza kokufa kuna na ba prison kuna oyo bazala kasina nayo ba oyo baza kosaka ba viole ya pamba diza na prison asali kato bakoseje ba mususu kaka ndenge mboka ngwe koma lokuta mwana na koseje likambo alo mpe na saraki na saraki na nga yango te me bazuye babwaki na prison diza kaka mpona viole kaka me asali viole toyo oyo mama oyo bokumisaka yabike asala malamu mpona viole soko viole me Olive Lembe me Olive Lembe bao bakokata bato mito esengeli mposola bango mpe bongo alobike soki na tokutai na bato babomaka azali na prison 50 ans baendika pende wana bambula na bambula bambula na bambula toyoka kaba sambi saka yete toyoka kaba bini saka ta yete efelise chile mba ye kaka nana kupakala kaka bino mafuta na munoko wabote bino kamua ndombo alungoli kaba toye makamboyo ezalaki
ipoliti kanambi moko ezali privé ya ipoliti kanambi babi misi kaka baroyo banani yo nani miyambu miyambu na praki mato misi bango kaka bango wana heoyo mwana ya ya jenae kikunda ye kuta umoli umoli na bambula na prizo wana ba yeko misande kaka yao ye kaka yako pesa nini ya bimaka mongo yo yo nani yo nani niso tozali kunate tozolo bande tozali kunate koto yebi zali mza osakanante na bana mboka batia yon na prizoy sata batia yon na prizoy 50 batia yon na prizoy 20 ba kateli yo niso tozali kunate niso tozali nantile na biso moko to okobengana na bino nyoso kasi na zako yebisa nde bande kuna biso po baso solo po na nini ba oyo bakanga ba makambo na bango tomona kwa yango malongate basenga kate liberation kakoya oya ye ekomi lokola nini ekomi kopesa mbongo benda bato basala ba manifestation batika ye na yebite ya wana na bakatango nyoso mboka na biso soto kangole kwa zara pasi ya bo yeba oyo ba lobaka lobike eloko wana etika nina mboka na biso po to suko la ngo penza to kango la penya to longo la penya chenge chenge wana po mwani ndere to sola kato tia kaloso na lungo biso benga kango lungo chenge oso pepe oso pepe ba mini ana ba kutulia eze kolongwa wana ba posona eze kolongwa ti loso kaka mboko ya tikali obandi su kosala kolongo la mwa loso ya mike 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 wana eze kanaba na mabele wana bisu benga kango chenge tozali nde bongo po tozali ba bolole. Est-ce que biso na moi ya lelo penza biso tokokaki koti ya ma elikia na biso na makambo ya ba okipa to ezali biso to tia nde elikia na biso to bengana na ba okipa etake biso eloko ezali na bongo na biso tolingi kolongola yango kosukola yango te la passe mais cause la passe c'était et lui qui en a vu son chance tout à l'heure n'était qu'on a vu son mobile président de l'Ouganda ce qui a zala quitté dans le bac à tango non ce qui a zala quitté dans beau que c'est qu'un d'appel pelle tout mais ça n'est pas toi il y a un autre au 5 à qui n'a qu'on a un sapé moto yo akangwe la biso mboka motoyo akonja biso po alongola mbindo eze na kati ya mboka na biso mosalito eze na kati ya mboka na biso parce que zali pasi ba rwande ba botami na mboka na biso ba ugande ba botami ba burunde ba botami ba gana ba botami ba nigeria ba botami mikolo na mikolo basopani kobota na mboka na biso bana wana po toyeba bango esenge toza na mokili ya makasi kola mokonji presida omelembanda oyo ayebi eloko oyo sikrite ya mboka mpe po tolongola bato oyo balata bakombo na biso balata mikolo na biso esenge toza na mokonji presida omelembanda po yende ayebi maso wana po yuka katango nyonso yalekaka ye azalaka biloko nyonso wana meme barwande bakoleka bakokosa biso bana mboka tokokanisa me ye azali na yango paske mokolo mboka ekokangwama nde ta mosusu akobimisa polele yango nyonso abibotala oyo bazalaki kokosa talabu mpona modele ongana mwana boyo ka bato ya ndenge oyo boko babi bakoma bapresidant atuka mboka na biso ekomi zobazoba
et la base de Bazoba. Vous voyez la base de Bazoba. Et la base de Bazoba, vous êtes au Congo, son Dieu, la bonne, son Dieu, la super Wana, Hollandais, son Dieu, la super, super, son Dieu, la Rwandais, Yanina, Hollandais, son Dieu, la super, super, la combo, la combo, la combo, la combo, la combo, au Sangani Sango, au Sali, Zoba Zoba, Nali Baya. Oh, Hollandais, Hollandais, Kakande, qui m'a dit. Ndembo kana bisunde komibongo. Poto longo la bato wana, poto zana moto ya makasi. Oye mokano ya kozo akobanga Amerike te. Akobanga ba Franse te. Akobanga ba Belge te. Bomoni ndenga komeli roi Philippe. Bomoni ndenga komi he. Mota nga bokota na sita pareko. Ba fiche yango. Bon mon biloko ya komi bon on a moi wana sokbi so le loyo yabike to president Honorine Banda a komi president ya république du Zaïre mena kasina ba minde ba kosumba ba diare po ya ko tie bango visa et puis na balo to ko sakana te ke vous ko battre la mon continent biso. Vous voyez, je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu de temps. Je suis Yo ya vani na Belgique azako pema na mdako ya sombi na makila ya bana mpoka ngana lobaka akufate akoma mubange alemba penza mona pasi souffrance souffrance na epo ya vive yango na nazina bomoyi na longula kaeba nyei bagiye sakaye ya songa lokola mwana kaliaka amono pasi wana yango biso toko linga. On a mis son président Honorine Banda. A Kangwe la mis son Bokawana, guide Mbokawana, a Konja Mbokawana, Bande Konanga, même Brazzaville, comme à son besoin, Bakokoma Kapere Perenayete. Bango Nyon Sona Babanga Kaye. Bino Kanesi, Fortier Nyon Son Deng Bazako, souteni ba Okipa, Angola Zako souteni ba Okipa, Brazzaville Zako souteni ba Okipa. Poto kotanga teba, bato bako, baso kunchamboka na biso, eza Uganda, Burundi, Uganda, Uganda, Burundi, Rwanda. Eba mboka nyoso wane za la Tanzania, baza ako banga. Ata o bako benga, Zambi, baza ako banga. Ke moto wana, soki ako mi penza, na biso, akotika biso mutakala. Ya gobo mono ko, bato wana nyoso na bandiko na biso bango balingi batikala na ba okipa wana po bazala malamu ba president ya ba fortier na biso wana bako souteni ba Rwande ba okipa bango balingi tozala kaka bongo po lelo yo soki biso tokango limboka ambassade ya Brazzaville na bito soki ambassade ya bango pezala na bito soki tozala ambassade na bango. Posso dire, non è vite se comincia a scoprire, non è che non si ma che non si ma che non si ma non si ma che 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 non si. Même na kasi na tanga Jacques na nanyo bako benga oyo Jacques Chirac na kasi so tango ango tango bakangaka ba bengana ka na ambassade ya France na Kigali kuna to tango ya Sarkozy basala ka iloko ni sipo ya yebi ki ako yiba kitana biso
kuna ante ba le kaka sima na epo baki na ponsua. Me ba kiteli ye kuna, ba lamboli ye, ba lamboli ye, ba bondeli ye, ba zonga disusu, po ba iba ka ba kitana miso. Me mongo miso mo konde zalie loko na miso. Polo kagame a iba kande na mpo kana miso. Me tala ni dendenge ba lenge la kage. Mundele ya disusu a kitaka na kisa vye, kitaka so na kisa sate, mundele a zora kaka vyo direte na poto Kigali. Kigali Goma. Kigali Minembo. Kigali kuna, Kigali kuna Kivu Bukavu. Bakuma kasu kisasa. Metande balenge la kai. Mungu mwana mboka ya solo mukolo mabile bangu ba yebi ke mwana mboka ya mboka songi ya mwana mboka. Abeti loboko na mesa bi biso na bino to sinani nan. Mbano na bino to pesi mino embargo ya 5 ans. Makosa le loko nini. Bande kuna ngai tuzako lekisa tangu na biso pena bande kuna biso bazako kufa biso nje tusobo msa bande kuna biso koto so ebi makambo polele ezali so ya kobomba na te tangu ndeko na bina zuba bike boya to bunda to bengana bato wa soki to yoka kai dabao bako kufa lelo yo dabazana bomoyo nda soki toyo kakaye ba oyo ba okunda bango viva ba makunti bango te soki eloyo na soki toyo kakaye kisaso ekomi kodinda na mpula kisasa epoli maye zalite kure zalite bisika nyoso bakoma kote kateka zando ya biso ya istwale o ya kongo ya kisasa zando monene ne bateki yango babisiko obano bazaka kobeta bale boto kila biso tanga mobutu na ngwanda boboka mobutu na ngwanda otange la biso wati bango batekaka bisika bisiko obana basakana na bale bateka teka yango atene na biso kuna na goza tene de la gombe o ezaki na fiere so kozobima na ngonga wana biki moleki na moto ka ngonga wana tala bana bako lata propre bana kitoko ba mituke tandani bazoko nozwa bana zowaz twa yango akomisa ngo soki ni bota la ndeke ba bomi bomi makambo na biso na mboka na biso nani oyo akozala capable ya kozongisa mboka na biso ya kochante ya kozwa mutindo bazalite moko ngana koloba ta na chaka mai na munokote na loba ka te ponga na tena kati ya pare kote na tai la kande musala na ye na tai la kande nge alingi mboka na ye ndenge za ko mndela mboka na ye kangwama na tala katabi ko pona zali na lingomba ya pare kote na kuna te bobo sana bande kuna kai ifoto za labato mbula na mbula baza kozoba biso kozoba kozoba mbula na mbula toza hakaka bazoba to komi su kolobiration makamba ba election oyo bazobi mino oyo bayimi mino mbula na mbula koboma kosasa oyi babomi te mende trade bazali koboma sikoyo felisi chino babomi ba mbula moko felisi chino babomi milio boni na mbula moko na ndambu milio boni bakufi milio boni kufasilite mizere na mizere pasi na pasi bande kuna kai tozo ngasi ngana kolemba katenga na koma na nga mtu aliboma pola kosong sira ka batu ba ya jino weli na na regreta kayo mingi eh eza pasi eh bino mudela kamboka te bozali kambo moko bosala mabena
mboka na bino yango onga kamboke kangwa mate poste kangami moto yo zakina likamotamu sabi asalanga boy asala boy yango oza olobi malamu olobi ke president honore mbanda tabenga kaboya boya to sangana boya to sangana boya to sangana poto kena kokango la mboka bosongisi abike ezali bato nyonso tende bakoya nde poto ka bokango la mboka yo apareko kokipe kokango la mboka ya benga kabato tepo ya kokoto na pareko ya tele misaka nde moto odombo aza na partani na lingomba na ye esi katika lingomba na ye kokoto na pareko papa na biso kaumu azali na lingomba oyo tesangani na bandeko na biso mosusu nyonso oyo basanga baresiste baye kosangana na esika moko aza na parti na ye esika tiki parti na ye aye okota na mwana mobali oyo babengaka oyo ya moluba oyo abundelaka mboka makasi oyo nani oyo nabosani kombo na ye kombo na ye kini ya moluba oyo azaka toujours na biso chimanga soki chimanga soki na inabosa ni kombo na ye bazali na lingo ye abunda kabitumba mpona mona ke koto wana nde tokokangola mboka kotiaka na moto te kokoambuye bato te kotia vize ya mabe na misu ya bato te abike soki boke kuna ndenge azobenga seke osoki kokoto na kati ya pareko moni tokomi boyo yango likambo yango ni tete ndezalaka soko tangi kombo moto azosala émission na ye eyaka ye soki amoni ke atangi kombo ya president honore mbanda te akomona lokola asali eloko moko te ngai namoni bongo namoni bongo soki atangi kombo na ye te akomona ke asali eloko moko te eza pasi e me boyebaka bavideo ezobombana ntango bino boza kokare bitumba oyo boyeba ebele babimaka na baepisi te ebele bakomaka te ebele bamwananoko te me basalaka misala bavideo na bino nyonso wana baemisio ya biso bamama moseka oyo nyonso ata biso moko toze na yango ezepa na bato wana nde bakozwaka biso bakokangaka biso kaka na bavideo na biso oyo tokosala tokomi lolendo tokomi ogeye mpo tozali kosala pisi mpo bato yo komi mpo biso kongore alingaka bongo ao wana bokomi onini moni abiki nga moto ya bwanya nga moto ya majele eza pasi mingi me motoka kobokobwakila ye libanga baloba babakilaka libanga na lilalo ete kotela na mango eza kotela mango leki na nzela soko moni eteli tokozwa libanga tobwakela yango otaleka yabo eteli toleki me so moni eteli ata ngonga na yo olingaki kokosesa nano ngonga nano fo beta yango te obwaka ozwa manga wana ya kotela mpo olia yango wana bokobwakelaka ye mabanga mpo boyibi mosala oyo aza kosala bisiko bolekalekaka na bamindelo ya baamerike kuna mosa bayebisaka bino ngai nabaka ntango nyonso bamindelo oyo bino bokendaka epa na bango kuna botambola bayebisaka bino bopesaka mokongo na tata wana mpo ya nini tata wana bo honore mbanda mpona nini bokendaka kosangana ete yango ene epesaka bino mpasi na motema soki okende esika wana batangeli okombo ya mokonzi president honore mbanda ovimbi oye kole kobanda komama ye eza mpasi na kati ya motema noko ntongo etani mawa bamama batata bilenge basi bilenge mibali bozwa mboke bipai nyonso bozali banduki yangu baswahili bato ya Kivu batata Bukavu batata ya Kindu nazani tasema tu kidogo mambo nasema mingi mwone bautu na batuchi nyemi nasema kila siku biko mutu moya atabali buwana kule kumungini yabo bautu na batuchi bautuchi banauwa bautu bautu banauwa batuchi kumungini yabo
Me leo hii banakuwa mtu moya. Leo biko apikania mambo ya kukamata inchi yetu. Mulongo yetu. Bali toka kusema tuko ba tuchi kongore. President ule mbanda natoka asema Mgini yetu atukwake na batuchi kongole. Mungini yetu ikue murega, ikue mukusu, ikue mundande, ikue nani. Batamuita tu, atasema tu sana niko mundande. Atasema o, niko mundande zaigwa. Mubia niko mundande kongore, aikwake. Unaenda kutekite nani mute sana niko lokele kama iko topoke. Atasema tu niko topoke, niko lokele. Atasema sema mimi niko lokele kongore, ubie niko lokele zaiwa. Hakuna, uende ba kongo, uende ba bangala, uende ba ndundu, uende ba luba. Tunasemaka tu niko muluba, niko mukongo, niko mungala, niko muswahili. Barona kote ile, aende. Bana kimbia mbio bana kia kutoshasi, banyamulengi nina tebea mungini yoti na kuwa timu paka hapa Bulaya hapa. Bana kwa kusemea opa kwa guvenema ya ingri ya Kiingereza hapa. Hapa kwa tutepite mwa ya Kiingereza hapa. Anapita kusema. Mpaka president Onorenga anapita kusema na andika mkanda, anaandika barua ya kuleta kwa Amerika. Ya kuleta na ku France, ya kuleta ku Belgique, ya kuleta king hapa ku Kiingereza hapa. Asema bito hii iko bongo. Jina Banyamulenge iko kwake kumkini yetu. Tribu ya Banyamulenge iko kwake, shia tu kwake communauté. Atu kwake communauté. Hone balua nyesanye balikiaka ku ndiye mungini yetu kukia kubakia kukia refi. Bao banantika hapa Banya Rwanda. Barifije Banya Rwanda. Ayiko Banya Mulenge. Kumungini yetu tribi na tribi inafalaka jina. Sasa Murega anasimaka Kirega. Sasa Mundande anasimaka Kindande. Sasa mungali mongo asemaka kimongo iko mongo. Unaenda kumanduki yetu ya bandundu mumbala iko mumbala anasemaka kimbala. Muyanzi anasemaka kianzi. Mie huyu mama yenu moseka mbuza huyu niko mbuza nasemaka kimbuza. Baba yetu president Honore Mbanda iko mumbandi anasemaka kimbandi. Hafu Banyamulenge ile natoka wapi? Miko Banyamulenge. Banyagwana. Mkubwa na badikia bakubwa ya mungini yote ile. Banangalia sana. Mambu huyu. Mambu ya bongo. Banaona kule njia. Aitengenee. Banaona njia kule nalibika. Banatupa. Leo hii banduki yetu. Kaka yetu. Baba yetu. Presidenti yetu Honore Mbanda jana anapita na kutuambia banatosha tena chiruga ingine. Chiruga kani kiutu. Usikie usikie bantuki yangu baswahili. Mama presidenti Honore Mbanda alisema na français, alisema na lingala. Na mbona badibe yetu wengine basikia kiswahili, basikia banasikia français, me bengine basikia français ni basikia tu swahili. Sanya baba nasema kiutu, chiluga yabo, chiluga yabo, kiutu. Kiutu. Kama unangalia tosha ki hile, shibiko ba utu. Me ba utu, President Honore Mbanda, anasema mpia, asema biko tuna chiluga mpiji. Ka chiluga bili hile, ba Rwande, banasemaka kinyanya Rwanda. Biko batuchi ba utu. Unaenda Burundi. Kule Burundi kule
Miko, ba tuchi, ba utu, ba semaka, ki, ki rundi. Seke mena kwa tuna chilu gambili. Hafu, hii nye mwana kia kutosha, inatoka wapi? Mungini yetu, tunakuwaka na ba tribi, na muna president ono rengu banda disema. Batu ba ituriyataka jina tribi ko, ba berge. Tunabakia tuna jina ile ya tribi ile. Tunaitanaka tu tribi, basi tribi ile ya kiutu, inatoka wapi? Yao niko nambia banduki yangu baswahili. Leo hii banyebi kwa pata, buka pata pepo, buka ikala kumungini ile. Iko prezida unurimbana, na nye banduki yetu banyebi kwa pikana vita, imu kwa simamia. Nye banduki yetu ya kivu bukavu kindu manyema. Nye banduku yetu ya Nembu, nye banduku yetu ya Uvira, nye banduku yetu ya Butembo, nye banduku yetu ya Bukavu, ya Fizi, ya Kivu, ya Kisangani, nye banduku yetu ya Shaba, ya Kolezi. Vita inyewe mkubwa iko apikana President Lwem Banda, iko apikana. Leo hii kama inashimama, mambo, nye banduku yetu banyimu namusikia baba yenu President Lwem Banda, buko nyuma yake ya kupikana na vita hii buko musikia mambo tubandame bali baki mushimamie mtu asimdanganye kula sema oh Felisi Chilombo anaenda kusinye kontra na ba Amerikain bana batosha batabatosha banani biko aenda ba munisiko biko aenda me ba Amerikain bale biko pale bana kwa Kisangani ba Amerikain bale shibiko ona namuna biko huwa bantu yetu. Sibi kunaona mambo yetu kwa pita kule mungi, kule buko kule Bukavu Kivu Beni Butembo Uvira Goma na muna biko mchanta kila siku bana bao biko njia mao ba Amerika balikia njoo kuchunga vitu ya bakubwa yabo matukio mushimame tusiangalie njia nyingine kuachi kufata ba leadership bata mfanya hata kitu hata mwa hawana buruma na nyie mambo hii inaanguka unaona hata mtu mwa leadership anasimama banyebu unakuwa nyuma unaona bana anasimama hata anasema maneno hii mesanye bana sikia mambo ya election bana nutosha nyia sema o mwende kutembea atumpende Malonda me kwa nini abatu wake kunuambia sema le au butoke biko atuua kila siku biko atuchanja kila siku butoke mambo tubandame batu bale biko atuua sie aba semake yao mimi biko mchanja biko muua kama nyebu unatoka nyuma ya batu bale na leadership bale banye biko mudanganya kila siku bana kulaka na bale batu bale banye ba muua ah mambo hii inatoka hii ya kutoka hii ya ba utu ya nini ya ba mulenge ya tuchi Rwanda na hii batoka tena kiutu ile hata mtu moya mwingine kwa hapa kwa Amerika iko kwa kule kumunyani matefa iliko hapa kwa Amerika aishwenda kubandikia asema hapana mambo hii msie haikuwa kumungini yetu me mtu moya tu na simama anakamata bishilana na simama anaangalia kama mtoto mwamke huko akiana mtoto mwamke wa député ya kinge hapa kumungini ta kingeleza hapa anapita ku parlema yabo iko asemba nyie alipita anafanya nini asema si hebu fanye yote tubasaidie ba banyamulenki biko bauwa na bakongole hata leadership nyebu na mafataka nyuma hata moya akusikia ta akusimama ta sema akufungula hata kinywa kusema akuandika mpaka President Lwem Banda anaandika. Unasikia na mwana anasema sasa yeye anaandika mkanda banapata mkanda banasema iko njoo hivi shie tunashimama kwa pale mambo tuone mambo ile clear. Mimi kama President Lwem Banda kwa bantu yangu mimi nasema kama mwingine yetu sio yenda. Na mimi nyie bantu yetu mwenye unasimama pale wafu simsikia bantu yenu President Lwem Banda ananuambia pia sema bala biko banduki yetu biko bageni biko batu biko kia kutunyanganya inchi yetu Mungu anulunge yetu simame nyuma ya baba yetu President Lwem Banda kuanda mibatu bale mbote na bandi kuna biso Ekwate mbote na bandi kuna biso ya baza hii na Mwanda na Boma na Mataji na Kipese na Bazangungu na Lukala
ikisi matadi mayo bozwa mbote mbote na bande kunanga ya bandundu mbote na bande kunanga ya dekasai mbote ya bana kisasa bomi kangula bokolelele kibilela kolela lela ele kolela ele ki bozina maboko mibale bozina makolo mibale koma boko mona liwana miso boyo koma boza komona pass na miso boyo oleko bomoi kangwama bo lui matobengana na bato wana bomile la kananya kolongola bino na pass ba leadership na bino wana bakolongola bino na pass te botia tamona moto na bino bakolongola ka bino na pass ndenge ba yena bakote pa basa yebisi bango ke botika bato wana basala après 5 ans biso tokotia bino na 5 ans na bakotia bango te bodwa kanza Jean-Pierre Bemba, ba outa ki ko bibisa ye mbangu mbangu, ye soto sepeni. Ye wapi? Ye babwa ki ye libanda, eske akinaye komi posole, eske sa akoma ki atako koma. Biyo kanisi bango bako pesa bango, tamba wako sabino, biyo tozanyi pa toso sora bango, ba bosa la kaka, bo munda to munda kaka na election ko ya ngai indeng babwa tola ki ngai ba imaponami, ba ndimi wako kongi senga, eza la kate. Otakila bisu na mboka nini. Soko kiba saboto liyo mafona minalo. Soko niki onzwa yango esengeli obunda. Me soko obundite bako zongi selaka yote abike mafona miyoko yasi. Omani na Côte d'Ivoire Watara alubaka apre deza alubike mandana ye zako sila. Alubaka mandana ye yasuka mandana ye. Me lelo yyo amoni elolongo ya bana mboka basopani pana asie soka za kia asie minise soki asie nini azena mbula tuku mwambe na mitano mino bufinga ka papangbanda mino busosolo ka papangbanda na mbulo ya zena ngo ya temu temu keka lobilo biawa mbulo ya zena ngo metana na kwa kivwa ndeke bazako zala sima na ndeko ngo ya mbula tuku mwambe na mitano bubenga katrevensi 85 ans. Ba monya bi a so ki boken ba ken na ba election. Ba kopona moto wana moto na nga za ko ba ko bwa ka yo ko kanga. Biso pe to koza na problème to kozanga ba biyo ko na biso ba kakawona. Yo zonga mpangu mpangu ke na ko lu babike yo mandana esite yo ko mi posteri yo ko kile kana ba okila na ba election. Biso toko soutenir kaka bande kuna biso boye baki na Côte d'Ivoire election ko sala mabako kufa nsusu donc ba kole ki sa susu watara tan la ka lo biso ndeki ba sa ko saka me biso to zaina tata na biso ndeko na biso ya makasu ba banga kaye biso to za ko mide lelo kwa ba biso ba makobo nani atada biso makambo yoye biso to kufi nani akota ila bino soki bozali bane tike mino mako boko miluke la po boka ngwa mate me bozana kunutu na bino bia ya na bino zete kunutu pona batonyo so mena mayelo ya zena ngona mwanyo ya zalina yangu iye nge moto akolongo la biso na pasi wana to sangana na ye to sala soulevement populaire to bwaka batwa na libala mbote na bino bana kichasa Mbote. Mokonji président Honoré Ngbanda. Ngai pesa kanga omwana katam susu na lia kapete soki na zako na na vana kana kolanda moto anga trouble na bi oyo tozali ba nyama wo toze bato tozana ndeko na biso tomile ya lela ka nani akolongola biso na pasi oyo nani akotalila metoze na ndeko na biso ya kolongola biso na pasi azali boko mono ye. Ozwa mbote mokonzi president Honoré Ngbanda. Elongo na bulunga na yo na mama Ngbanda pe na bana pe na bakoko. Na koko na kopesa mbote papa jeli ozwa mbote elongo na libota na yo mobimba pe na kopesa mbote epa ya mama kati botuyu ozwa mbote pa yo zali pe na kopesa mbote pa na kotongo itani elongo na bulunga ni nayo pe na kopesa mbote pa ya Robert Aka elongo na libota na yo mobimba pe na kopesa mbote epa Freddy
epai ya Fredi Lokolongo ozwa mbote longo na bulonga na yo pe na kokeneza kopesa mbote epai ya Jove dozwa mbote elongo na libota na yo mubimba pe na kuna kopesa mbote epai ya papa na biso ebama elongo na libota na yo mubimba pe na kuna kopesa mbote epai ya papa na biso Daniel Onema ozwa mbote elongo na libota na yo mubimba pe na kuna kopesa mbote epai munga wa tatakumu ozwa mbote elongo na libota na yo mubimba pe na kuna kopesa mbote epai ya Bruno na Nadine bozo mbote pe na kuna pesa mbote pa oyangande ko monga opeta elongo na bulonga ni na bulonga ni na ina nevin na ba nevin nga na ba nyesi na ngabo zo mbote pe na kuna pesa mbote pa ya Coleta Bajogo na kati ya London ilongo na libota na yo mubimba pe na kuna pesa mbote pa Mai Luiza pe na kuna pesa mbote pa na Bibi pe na kuna pesa mbote pa Ani Mose Kabotundu zo mbote pe na kuna pesa mbote na kuna pesa mbote oyanga tata ya bana gemenozo mbote longo na libota na mbapa pina kuna pesa mbote epa ya papa na biso Patrick Lukika ozo mbote longo na libota na mbapa pina kuna pesa mbote epa ya papa na biso Polo Kaumbu elongo na libota na yo mobimba ba mama ba tata bilenge basi lelo tozali mikolo ya lo mwambi sanza ya mwambi mobu mwakoto mibale na tuku mi bali nako tango itani na pesio malume. Merci mingi mama Moseka esengo mingi lisusu ya kokutana pona kosolola masolo mboka oyibi na mboka na biso tokomi na tournant tournant babenga ngo na français un tournant décisif pona mboka ba Rwanda oyo ozokomona babengi bango ba Hutu na Batuti na Bantwa baza ba pigme baza kaka 2% ya la population ya Rwanda ba ou ba touti o ne so bazo sala so passé o bango bazaka kaka 5% ya population 85% population bazala kaba bengara bango ba outou baza na morphologie neti biso ba bantou un peu trapu ou bien moulaï costaud ba, baza ba dengwan baza ba kingo milaité lokola ba ba touti bango baza na ba morphologie ya ba nilotique ba nilotiko komo na bango na Kenya, na Tanzanie, na Zambie, donc ba uta ba kote kuna ba Ethiopie, ba uta ba kote kuna omo na ba tumoko ba Eritrea. Donc ba nilotiko bango wana bazaka bazaka souvent na ba bangombe bazaka ba pasteur ba benga pasteur ya na kote ya Zambie te mais pasteur o ba bokola ka banyama. Bango ba benga ka et puis bazaka ba peuple moko bazaka un peu nomade. Bazaka sédentarisé te yango monique bango bakenda ke sika oyo ezalaka na pona kolesa bangombe et puis bon ba bandaki kuna ba utaka ba Egypte kuna ba utaka ba kota ba Eritrea kuna ba koti ba kota ba Ethiopie kuna bazako kita donc ba komi na Sud Soudan na se na Soudan ba komi ba changer kombo ba komi ba Mbororo yango monique ba pona bango moki eza ya bango donc ba kota kawana na bangombe na bango ba kokota kuna na likolo na Ozair tumana ikoloba ba kolesa bangombe na bango ba kokota na mboka msusu na ba Centrafrique ba kokende u ndenge ba lingi me ba utu ba tuti wana oyo ba bazwande na Rwanda esika ba pema mwa moke po bazali pe na Uganda ba tuti bazali na mboka ba benga kape Burundi baza pe na Rwanda donc baza na Tanzanie pe na Zambie donc bazaka muke mais bango balingaka kozalaka ka ba chef oyo ya Congo bomoni tango babandaki biso o mulenge tango totelemelaki bango makama mulenge batiki bakomi mbala moko ba changer bakomi o ba nous sommes de tout congolais ou de tout congolais soki bo termini bango ba changer lelo oyo boyoki moto wana utu bato ba utu balobaka mingi te po bato bakanisaka ke batuti ba masakra ki ba utu ba masakre batuti mais tango ba intérêt na bango ezalaka moko pona République du Congo République démocratique du Congo batuti na ba utu bayokanaka yango bomona moto lokola utu oyo babengaka ye Kamere ayokanaka naye na tuti Kabila pona ba intérêt na bango ya kuyiba mbongo donc wana bakuta na kapo tuti na utu na bantwa bazana différence mingi te eza différence na bango eza morphologie mais bazana monokomoko palobaka une langue commune
balobaka ngo komona ngo kinyarwanda bongo na Burundi bango pe baza na langue moko commune na Burundi baza ba utu na batuti baza na même configuration que na Rwanda 85% population ya Burundi bazali ba utu et puis 5% bazalaka batuti 2% bantwa donc na soki kaka kinyarwanda wana mais ba benga kango bah intonation makamunyo surtout échangeaka entre ya Rwanda na ya Burundi ya Burundi ba benga ngo Kirundi na oyo ya batia entre batuti na ba utu ya Rwanda ba lobaka ngo Kinyarwanda soki o moni lelo oyo ke ba tuti ba moni ke bango baza ko bunda po bazwa ba pleine na biso ya Masisi po bazwa ba ngoma na biso ya Mulenge po bazala na Ituri po kuna baebike bakosaka batu ke bazo luka terre na bango mais a terre te ezali baza ko bunda po na ba benga kango ba meto rare o ebimi kuna ba meto wana ebimi kuna yango mtu ezoko sala ke bande kuna biso mingi parce que oyo bato balabaka mingi te bande kuna biso mingi oyo bazana na Goma bazana Bukavu bazana Manyema batakivu oyo akala mingi baza ko profiter na collusion wana entre bango ba mikolo ya mabele ezala bata ba tribu nande ba tribu ba nyundu ibe bata ba tribu ba ema ba lendu baza ko profiter na trahison baza ko sa pona mboka pona ko yiba ma minere ko yiba nkita mboka baza ko nekoteka ngo marché na bango comptoir eza na Rwanda yango soki yo ozali na mwana mboka Congo soki baso ko biso ba bomi batu na Ituri ba koteli batu na Kipupu ba bomi boyo na boyo mais soki yo moko olongoli makolo na yo okei kuna na Goma okei kuna na Bukavu okomona ba villa okomona ba hotel ya kitoko okomona ba biloko ya kitoko lokola poto njoka ndeza complicité entre puis bato oyo pe ya Kivu balinga ko yoka langage wana te ba trahir mabele na bango pona kotoka bankita na bango eza ba coltan ba colombo tantalite eza la ba platine eza la ba molybdène eza la na ba titane eza la na ba métaux no sont rares ou ba or ba diamant tout ça ou ils ont kubima na Kivu eza répertorié bango pe ba colombo kapewana eza la ba nande eza la ba ema ba lendu tout ça bango pe bazo ko profiter pe ko te ki sa ba métaux wana pona ko s'enrichir pona mabumu pe na bango yango zomona ki na incursion ya armée rwandaise ya gouvernement rwandais oyo baza ko yiba biloko pa na biso par complicité na bande ko na biso yango bazo ko lobaki etumba na biso eza ko umela puisque ezala ba politiciens congolais nyonso oyo baza na Kinshasa ba signa ba pacte na butu na ba cimetière na bato yo ya bango ba benga ka bango nani kaka bato yo oyo tozoko mona na moi ezala ba chadari ba bosha ezala ba kabila me na butu bakutanaka bazosolola kaka na bato na biso ba politiciens oyo oyo bazali awa oyo na moi baza kofinga ba kabila baza kofinga oui le PPRD a fait 18 ans il y a rien on n'a pas des hôpitaux nous souffrons nous sommes un pays le dollar fluctue nous sommes dans une misère noire me na butu bango bazwaka mbongo puisque ba Rwanda bazwa mbongo oya Congo baza kolia ngo mais baza kolia biloko mususu likolo ya mesa oye kuya kana mesa wana soki bango batondi ba Congolais tu balokotaka yango donc koloba ke Congo na biso eza na occupation 24 ans ya ba Rwanda par rapport ya arrivé ya Fidel et puis na yoso mona mboka nini boza na 800 partis politiques mboka wana ezala développer. Est-ce que peut avoir 800 partis politiques et ça encore a plus de 9 millions d'églises dans un angola Congo et beaucoup qui n'ont jamais développé. Donc problème na biso ezali ou boing. Pour bah Rwanda pour bah vendre bien na mboka bah mimi eloko bah bengi ango lokuta. Et puis lokuta wana n'ego bah Rwanda bah vendi bien. Ba vendi bien pe par complicité ya tribu moko nga ko ba tribute po za tribaliste mais ba to ba bengi ba luba oyo bazali ba jalelo ya moto wa bengi Félix ba luba nyo sauté bien sûr bango pe bazali ba to moko ba lobaka jamais vérité donc deux
bato ya lokuta basangani donc bakomi ko repousser libération en boka parce que bango pe baza ko utiliser lokuta ya ubwenge ba rwandais ba banka ubwenge ubwenge ezali concept ki nya rwandais oyo lingi koloba eni koloba eni koloba lokuta tromperie trahison ko salela ba intérêt ya Rwanda. Donc na français bakoki koloba ubwenge c'est un concept ki nya rwandais qui n'a pas d'explication en français. Il allie la ruse, le mensonge, la tromperie, la trahison, le double langage, la prostitution, les viols, les vols, l'inconstance. Au Congo, la personne qui est le maestro de l'Ubwenge s'appelle Vital Kamerhe et suivi par Rouberoy. Ce qui bomoni Rouberoy, oyo azana ba ministre na Ngomino. Oyo azana ba milice na ye puisque na Congo ba sala politique ya dédoublement. Et l'inkoloba ba politiciens nyonso bomonaka ba gouvernement nyonso boyo komona libanda yango team te sala comme sala et bandaka na poko ya Kabila. Yango bomonaka soki ba sali parti politique okomona parti politique AAA BBB CCC okomona FDCA ya moto ba bengi ba ti kwebo okomona FDCA ba pesi yango susu ya mwasi mususu okomona chaque parti politique azana double nango wana no sezali ki po apebisa mémoire ya Congo yango ba rwandais ba yaki ba bomi éducation ya Congo ba bomi politique ya Congo ba bomi ba église oyo ezaki ya Nzambe ba sali ba église na bango ba tulokola ozomona oyo ba bengi Soni Kafuta aza ko koyoka Soni te aya koloba na botobo ba Tanzambe o epa ya Kabila etango mobutu azaka biso tozaki kolia poso ki yo mosali ya Nzambe oke kokutana na moto lokwa papa mobutu en principe kozonga baboko pa bate po yo okosambelela ye yango tomona ki yango soko kutani na Joseph soko kutani na ki oke na moto ya zalaki wana na ville ya Kinshasa okomona ki moi pa kolami ekozala puisque moto ya Nzambe akena kotala moto pamba pamba zonga pamba te donc na kati ya Congo bakotisi ba phénomène ya donc babengi yango nini corruption à ciel ouvert donc corruption na Congo changea ba kombo et koma mabanga et koma mopakola et pakolami et koma madeswa bana et koma po bana basumba lobi donc ba terme nyonso tu wana eye na ndenge ke donc sincérité longwe intégrité longwe yango moyi esika to komi lelo yango na sepeli mingi na mwa message au kuto no na pesi par rapport ya ya utu bomoni yango ezamba liboso bomoni ke utu azoloba ke bango loba ki utu n'existe pas donc moto o azokoloba bito ke biso tulobaka ki utu nous sommes des congolais des congorais nous parlons de ki utu tozomwa ke mutango deja azokosa bino mais na miso makasi donc ce phénomène wana ya babengango ubwenge na système wana na Kinyarwanda baza na phénomène mususu babengaka ngo ibambazi ibambazi na Kinyarwanda lingi koloba pas de pardon donc bango bazaka pas de pardon puisque bango ba bato babenga ezala ba utu na batuti bango balelaka na bango soki mutu akufi te bango bazaka na pardon te yango moni bango baza bato ya revanche bango baza kwa biso te bato okomona biso ba bantu tozalaka kaka bon lokola ya singa pardon na latiki na kaka moni azo kopanga Nzambe bango bapanga Nzambe te po baza na ka system na bango ke soko yo boto le mwasi akotala ne yo oke na mwasi na ye puis lobi omona azwi mwasi na ye azongi na mwasi na ye na ndako me yo oyebi eloko abombeli yo te akoyela yo okomona poison botala lelo oyo Vital Kamerhe aza na prison est-ce que bato bazokufa susu na présidence bazokufa te pourtant Félix wana bato bakufi plus de 48 balobi yango te bajaki lunga bakufi papa wana mulumba leki ya papa ya Félix leki mosusu akufi donc baza koboma bato na poison kaka ndenge wana bato balobi yango pete donc bato bazokufa balobi te okomona eloko oyo bayebisi Félix babi eloko nyonso kosala na Kivu kuna yo koloba eloko te donc boyoki 220 personnes 260 personnes oyo baye koboma bango na
baye ko pobambango na butu mais awa na Kinshasa Félix kuna alobi mokolo kaka babomi bato wana ye alobi ono biso awa na Kinshasa pona ko détourner population ye alobi kuna ke lelo oyo ale to bimi na confinement to déconfiner ale bokomo na ba vidéo bimi kuna do bato bazomela masanga bakena ba couloir na bango madia koko a masanga zongi biso boy na boye a nzambe coronavirus cécile na Kinshasa entre temps c'est le même jour oyo ba bomi 200 personnes bino bo bomoni o sami na Liban explosion ya ba ammoniaque ammonium mosokinine ba bloko na bango chimique ba tiaki na port ya Liban wana do ya na port à Beyrouth explosion plus de 100 morts 154 morts Mokili Mobimba Balobian. 200 morts Nabiso Montalobite. Lelo oyo bomoni aventure et sami ki na Zambie. Zambie a koti na Congo pendant siko basalaki 3 mois. Na Kinshasa, silence. Donc ti lombona gouverneur, silence. Oh, lelo siko yo, ba mama na zuba video awa na otinde la mama moseka lobi, ba mama oyo bazalaka kuna ba village ya Muleo kuna na Pweto, ba village nyo so Kabamba, ba village nyo so Zalakakuna, ba mamba na basi ba Zalaki viole. Ba ndako, ba Zalaki brule. Men, nyo so tuwana, Félix, ayoki angote, ba tunaye, lokola za gouvernement ba Rwande, ba lobye loko mokote, piske ba boyeke, population aye ba verite. Wana nyo so tu, ezaka kakatre loko ba bengi ango ou boengi. Yango salibi so pasi mini na kati ya komba, ya omoni ke papa mwanda siliki po na bato batu na ka bautu kokota ka komba sikoyo batu na ka ah me komba ngo umeli ah bino busa ka nini ya kombe ko sila me komba ko sila ndeni nini po so buza na parti ya monene donc la IDPS biso kan sek bazo ku bundela mboka njoka IDPS ba bima na komba banda plus de 10 ans bazaka na bango sus ko bomba mboka te bakende ko sala ba alliance na bango na kabila bazaki deja ba salarié ya ba Rwandais ba papa wana tango papa Tshisekedi oyo ba kamati ye batikiye na neti na couveuse quoi batikiye kuna na hôpital Louise kuna batikiye bembenaye na morgue 2 ans na moto Kabila na batunaye batikiye bembe 2 ans mais lelo yo botala kaka ndenge basali ubwenge kuna bataille de pèse bake ko betela maboko na stade ba beteli nani ba beteli Kagame o aza mokonzi ya zaki mokonzi ya James Kabarebe o azara ka ministre de défense na Congo o aza ka chef ya armée na Congo oyo abimaka Congo azongi na mboka na ye botala niki lelo oyo M23 ezongi na nani ezongi na Makenga donc bazongi na Makenga moto mama moseko tikoloba na kombo na enani o olenga o azana na civil hein, mais azali kuna porte-parole ya ba Rwanda porte-parole ya M23 oyo bato babomaka babengana ka bango ezalaka nani oyo Mamadou Ndala na ekipe na babengana ka M23 comment bino bo vaincre bato na bitumba batango bazonga ba papa na biso ba mbunza mabe ba généraux général Bauma ba te bere ba kufi kuna e bongo batwana M23 déjà politique on a eu ko babino ou boinke et ça a maki déjà que tant Afdel Ekoti balabongo basali ba RCD Goma elle ba ta Goma elle nani ba bendie ou Roi na RCD Goma RCD mususu elle oyo ba Roger Lumbala tout ça oyo na ba papa Wamba dia Wamba. Et puis l'air ba monique RCT wana le ko la professeur la politique au bwenge faut pas ça la ba dédoublement ba pandi yango et comme CNDP na kata CNDP wana bazaki na kunda bazaki na Bosco Tanganda ba monique kunda na Bosco Tanganda le ko bango ba comme puis ba généraux donc allez to panzango ba pandi yango et comme kuna allez ba tie bato ba comme M23 bo komona bo kunda ba le ko la combo na e combo des ali kunda ba toare Mouigo. Donc un touti yemo kwa lobaka ke bino bolobi nanga kunda naza touti et bongo président bino Kabila wana biso tozalaki na ye na armée Front Patriotique Rwandaise FPR tozalaka na ye na armée wana na Front Patriotique Rwandaise soki nga bolobi nanga naza touti c'est que kuna na Congo bozana ba touti belé
oyo Kagame alobaka ke ba Congolais bino bozo kolobanaka ke ono nazo kobundisa ba Congolais mais bo tuna bango moto nini oyo azwa bokondi na Congo oyo ayaki kozwa bokondi awa te na Kigali donc parrain ezali Mindele Mindele nde baza na mwa chef na bango Kagame Kagame nde akontrolaka nani moto babengi ye oyo bavandi na mboka oyo azwili biso kinga kati wana eza lokola hectare eza lokola 6 fois Central Park oyo ezalaka na New York donc yango wana ye asali nango kinga kati eza lokola mboka po mboka na biso mboka oyo babengi Rwanda ekokota na Congo 80 fois puisque superficie ya Rwanda ezalaka 26 000 km carrés eza na même superficie que la Belgique que la Suisse aussi. Donc, la Belgique est cotée 80 fois dans le Congo, le Rwanda est cotée 80 fois dans le Congo. Donc, ce qui est à Zui, le col à Kingaka Tiwana, et ça, le col à Zui, est presque la moitié à Rwanda. Oyo, c'est Enani, et Kanam, et ça, qu'on doit qu'on a. Donc, les Oyo, les soldats rwandais, y a Zambie, Oyo, Babimi, Babimi, parce que Sadek, Balobi, na Bango, mais ça, Sadek était aux États-Unis. Il y a un bon moni surtout Félix a compris qu'au Kangama États-Unis, moni mutomoko Taliban a tiré une vidéo. Oh non quoi, bah américain, bah yé, bah bon, bah on a formé bah soldat Nabiso. Donc, tu comme bien, bah formé bah soldat wapi. Oyo Félix a été nommé bah généraux 4 étoiles. Loko la bah bengi Obed Rwazibira. Général Obed Rwazibira, bah on bah sali bah massacre na Kivu. Les loyaux, la PCE 4 étoiles, général de major. Aouti konome le bino, Roimbire, général. Oya Boma qui batou na Kasai. Aouti konome le bino, général Tango Fort, a commis inspecteur général. Oya Abanda qui kote ki sa, Tango ba livra ki na Kiwanja, Tango ba livra ki 300 tonnes, ya ba matériel, ya FARDC. Nzo kande moutazwa kango, ezalaka oyo Tango Feble. Yinda bana ko tekisango na ba dédoublement et ba groupe mai mai. Donc ba Rwanda le ba moni ki ba Congolais bazan ba groupe mai mai, ba mope ba sele ba groupe mai mai na bango. Donc ba koma eza ba dédoublement siko ba tikibino kaka na ndenge ba bengi na mobulu boye ba te ndenge boko ko sala. Donc makama mpoko eza pasi parce que politicien nyo surtout ba politicien nyo soit Congo. Moi je donne ma main à couper, ba moni surtout bazalaka na ba Rwandais. Donc na but na moi baza ba politicien mais na butu baza ntenge mo na ba olenga nkoyi baza ntenge mo na bango nyonso tu baza wana donc ko sala na bango joksion pona ko libérer mboka baza lokola ba mbuma ya kopola jamais boko ko sangana na bango po bango baza wana po na baza ko banga ke soki bato baza sincère lokola ko tono Rwanda oyo aza sincère ya ko libérer mboka pona amour mboka aye bango ba uzala sus na isika kovanda te ezala kola ba traitro ya liboso ezala kola ba tundu ezala kola ba mende ezala kola mokolo ya pombo ba ke malilo ba vie na biso wana nyonso tu bango ba koki kolinga jamais ke to libere mboka parce que bozo pa na bango na trahison na bango ekobima na poisse oyebini tia wana France tango ba liberaka France bato nyonso tu ba kolobora ki de loin ou de près na ba nazi ba allemand bango tout soit ba bomo bango soit ba donc ba zo opprobre na mboka na bango bana basi nde bazwa ka chance ba kataka bango mokokoli ba kataka bango kovo po bango bobimaka na bato ba ya ko boma biso yango na biso na Congo toko sala makasi ke bato nyonso tout ba sali na ba Rwanda moto nyonso na oya pesa ki même maya komela na Rwanda il faut to landela bango il faut to sikola bango. Il faut que les gens soient en train de se faire. Pour l'amour, ils ne sont pas en train de se faire. Si vous avez des gens qui sont en train de se faire, ils ne sont pas en train de se faire. Donc, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Si vous avez des gens qui sont en train de se faire, la Côte d'Ivoire. Le président a été le premier ministre de Ngong Koulibaly. Il a dit Ngong Koulibaly a remplacé nga puisque constitution à Côte d'Ivoire ils ont permettre été président ça la troisième élection troisième tour quoi troisième élection pour Koma mais Lelo Oyo Alassane Ouattara a profité que Moto ya nomaki successeur naye
premier ministre Gon Coulibaly akufi. Hier le bio ndenge Gon Coulibaly akufi et puis nandenge coronavirus ezali nandenge citoyens ezali ndenge élections en octobre donc ngana moni ke bon il faut na se présenter du sous pour bino population bosse ngana se présenter. Il est déjà sa souris na 78 ans. Donc az ningi kaka kangama na pouvoir. Yango moni loko wana yango izokloba. Lolo moni na Kinshasa mama moseka bazokloba ke ah bon moni na Alassane Ouattara a zongé le pouvoir, a boyé le pouvoir. Donc, Kabila, c'est un grand démocrate. Donc, tout bête la Kabila, ma boko. Moutanzolo, bon, on a ni Mimi Wana, il y a Mimi Kapinga, soui Bibi Kapinga, ba journaliste Wana, ou à Congo, baza kolobake, ah, tout bête la Kabila, ma boko. Est-ce que Babo Sanike, avant Kabila, Andi Maga se présentait, ba toba koufi, ba beti massas na kat église. Ba Rossi Mukendi, ba Thérèse Kapangala, ba Dorcas, ba Nanyoso, ba Koufaki, et puis que Kabila a tika ki pour kondite, pour na kimote mamalamu. Kabila vanda ki wana deux ans, manda na isi la ki na 98, so ki na 96, oui, na 96, manda na isi la ki Kabila. Mais a Dembeli wana, a bimisi la ki batulua kuna, le président de la République reste en place jusqu'à à la nomination de son successeur. À quoi ça va congolais? Mais les locaux qui sont congolais, les journalistes, il n'y a pas si haut dans le Congo, dans le Congo, dans la télévision, pour dire que non, bon, Monique, Kabila, il y a un petit et puis, Aza démocrate, tous voyez, perdre la démocratie. Aux hommes, les Congolais, donc, les Congolais, tous ont un cerveau, il y a un tous ont la réflexion, tu oh lelo yo na mwasi yo yo babengi ye na kombo ya Francine Muyumba oya ayiba kombo oya azalaka na étudiante na Afrique du Sud représentante ya ba étudiante ya benga kango akenda kosala banini na Afrique du Sud atanga kikuna et puis akenda kotanga soso na Mozambique soko wapi ye wana akenda kukuta na représentante ya ba jeunesse ya rwandaise oyo bakuta na ANC lelo Francine Muyumba poza na 32 ans ba komisi ye sénatrice na Congo et puis moi nango ba komisa ki déjà jeunesse africaine ba pesie poids a komi na jeunesse africaine si mabaye ba komisi ye sénatrice na mboka Congo o poko ma sénateur quand même faut la oza mutu moko aguerri na politique oza mutu moko ba nomaki yo ba votaki yo na ba père na yo mais yé mbala moko ba publier sénatrice na Congo bovandi Muyumba wana kuko pesa ba ba leçon. Nous attendons du gouvernement une demande urgente d'enquête des FARDC sur les présumés 220 morts des civils signalés par les députés provinciaux du Sud Kivu. Les silences sur cette question nous font croire que la vie des Congolais n'a plus de valeur aux yeux des autorités, des dirigeants en place. Mutulukula Francine Muyumba Oyo, Oaza Tuti Rwandaise, Oyo, Bayeko Tchaye, sénatrice na Congo, Apesa Kaba Leson, Naba na Congo, Oyo Bango, Babomi, Baza ko continue ko bom. Lelo Bauti Kolobaki, ah, Bomoni, Bakangi Mwana Mobali Wana, par Bajani Yasud Kivu Bakangi, puisque Bamoni Azoko Yenga Yenga, alati ma papa azoko yenga yenga bakangi batuni uti wapi batali photo na ye ndoka ye mtabomi 14 a 14 personnes na mandoki abomi 14 personnes na ba bébé mais ba zuyé ba pesier na FARDC bozo mona ba pesier na FARDC or bato ba pesier na FARDC ba pesier na bato baza na FARDC mais baza batuti. Donc, moto ba pesi ba mba okamata ba tingi lelo ba uti mwasi oyo Sonia Rollet boyeba ke RFI ezali radio ya gouvernement français donc ezali radio publique RFI eza lokola BBC baza ba radio moko baza ko salela pona ba intérêt ya bamboka na bango donc soko momoni lokola mwana wana Sonia Rollet baza kuna baso sala banquete boye ba pomaki bato baza ki bango baza ko sala banquete po na mboka na bango France donc moi na moi sona le son ya relais a lobby ke makambo zo le kana koko vraiment toujours comprendre te ba uti ko ba gene ba généraux o ba pomaki bato donc ba soldat o ya Rwanda o bazalaki na Kasai
natangwa kamina safuba kamina sap baboma ki bat na kasai lelo yo moko auti kokufa me azalaki general kuna na Kivu. Donc ozomona teke mboka biso toza na problème ya occupation. Mutu no soit que peut-être sur ma solo politique, ya il faut tout ça un dialogue, nous sommes dans un pays machin et pays exacté. Tant mboka za na kati ya occupation, ba sa ka nyonso bo benga na bapaya. Ce qui est bien, c'est que si bande, vous avez dit que ce qui besoin ça combat faut besoin un objectif moko objectif un seul objectif suffit pour na réaliser en gros ce que tu commences un objectif est bien tant toujours ça combat pour tout banda boy tout ça la boy tout ça la bilanga tout qu'un de beauté ou on a besoin qu'on yenga yenga objectif nous faisons ça tout binisa nanu bah Rwandais on va continuer sur 24 ans et bon aussi ma donc on va couper la ligne. Donc ça la pour mboka mais ce qui ba objectif ba zo bimisa biso boy a lobby boy a biso ba tribalisme a biso ba luba a biso ba Congo a biso ba ngala wana ezali kufa tango tozo ko perdre temps yango moni ki ba Rwanda baza ko perdurer na mboka baza ko pérenniser occupation parce que bango ba yakite po babima biso nde ba congolais tozo ko pesa bango poids na ba buzo bana biso ya ba dialogue na buzo bana biso ya ko fingana surtout biso ba congolais ba biso ko fingana tale longi mabe tala mutu ah lokola boatu tout ça là ya ko iba wana pona ba Rwandais zalaka ya ngunde mtezo ko sala ke le peuple congolais azana peuple mo ba benga biso ba benve bière woman basi na mbongo mone soko pisika congolais biloko misato wana akote ke la mama na papa na bana. Puisque baba na kopwa kayi mabanga kopwa kayi et puis sima akokoma célèbre yango mona congolais surtout saline ti bo sale loko moko boye to sala pona ko sala kaka ko bongisa soit ba to ko soigner soit ba handicapé soit ko soigner boye okoka ka ya lingaza chef okoka ba kubunda kuna bitu baba chef ba kubunda kuna po ba wole li basi na kati wana ba kubunda kuna po ba wole li mibali donc okomona ke eloko nyoso boya ki po ko sala nango et komi na mayi parce que bino moko mituna bine sala kamala mute. Donc yango tozo komona pasi tozo komona Congo. Nakoba nakopesa mbote mingi na mama Moseka Limba ya la Dame de Fer na libota mobimba. Mbote mingi na Sandra na libota mobimba. Mbote mingi na mama na biso Katibo Tibli Nengwa na libota mobimba. Mbote mingi na Noko Jerry na libota mobimba. Mbote mingi na Samba. Mbote mingi na noko nanga Robert Anka na libota mbamba. Mbote mingi na Lwa Bosch. Mbote mingi na Benoni Kimbangu. Mbote mingi na Dokabi. Mbote mingi na Robert Mbelo. Mbote mingi na papa Ibama vice-président. Mbote mingi na vice-président ya Jovin. Mbote mingi na Kuluto Norengwanda. To Moni Makambolobi. Epesi Okanda. Mama Moseka Sekaki. E Salinga Pesi Singopo. Et ça car rare maman c'est cassé caboué parce que tout ça quand tu tombes et puis ça canda mais sauf que quand c'est cas toujours c'est cas ils ont quand c'est cas des fois il y a canda parce que ma camboise au sama la bambou comme ça c'est quoi que ça ma boîte la bambou en France bah l'Alban bah zaka ma casse bah kota qui bah défilé qui a wana à Champs Élysées bah français gouvernement bah on équipe ma qui est na Vichy bah ça qui gouvernement mon copain bah bique bon tout capani côté yo tout tiki l'Alban côté yo. Allez, ba France libre, ba zopenga. A kota ba Bordeaux kuna boye na boye to za ko bunda, résistance za ka makas. Ba ton no so ba za ko sa résistance ba za ko boma bango na kata France. Ya ngo bona ba village mousso so ba grand na za na France depuis longtemps. Depuis longtemps. Donc Oradour, ba bebe na ngo ba village Oradour. E za la ka ba combattant ba kenda ki ba boma ki ba soda mi balé ya balma. Balma ba silika ki ba raza ki village wana Oradour. Donc baya ki na ba char ba nini ba koti ba bomi ba tutu. Donc ba biloko wana no se pesa ka tel makanda et tango ba libera ki mboka na bango ba to nyonso de loin ou de près o ba idaki ba yini o ba kota ki na mboka bango ba ke ko betela bango ba boko ba ide bango tout mingi ba kufa
basi mingi yo babotaki na balma bana swa baboma bango bana wana swa bazwa kwa misalate basi wana bazwa opob yango biso na Congo il faut tout tika mawa il faut tout tika toka mataba bible to tchana se ambeto ke to sala musala e sala mapo opob oyo pon likambo yili biso bo esonga lesusu te yango tozo kolobaki il faut to banda ba operation to yebindako puisque ko sala ba marche ko kende ko sala tour bolongwe na rond-point Mandela bokeiti wapi échangeur limité wana temte bingana ba papaya papaya bazana mbinza bavandi kuna na ba villa ya ba mobutiste o bakimaki bazana Gombe banda numéro 1 ya Gombe ti kuna na suka bango batondi wana ba Rwanda po ba Gombe ba komisa ngolo kula pays il faut ko banda opération to yebinda ko panza ba magasin ba chinois ko panza ba magasin ba pakistanais ko panza ba magasin ya ba libanais ko panza ba magasin ba chinois wana nde ko zala e ko sala bango pass mais soki kaka ko sala ba marche dernière fois yulo azo ko yakuna bo yambaye na tipoi bo bina bo beti bambunda tout sala yango e ko sala eloko te bato baza wana ba politiciens nyonso ba ko ikolinga jamais to libere mboka po bango ba yebi ki soki to ba to libere mboka bango ba ko tika mutakala bato tu ba ko yeba bango bato tu ba ko zongisa bango pasio to moni ba ko zongisa bango yango moni baza ko s'accrocher baza ko s'accrocher na occupation lokola ba mokolo a pombo ba Alain a tundu ba mende bango nyonso tu baza ko s'accrocher na occupation ezalaka ki zalakaka po bango baza lokola basonzo baza kolia bwana yango biso foto sala makasi to benga na bato yo mikolize ko le katal lelo to komine 8 août le 8 août to zokende bo septembre novembre janvier kaka ndengwa e lokwa malongwe ko sala mate tant ke mboka na biso eza na kati ya occupation système économique système militaire système nyonso tu eza système oyo ba Rwanda bazali bwana donc eza la douane na biso eza na maboko na biso te eza na makamu nyonso oyo tozomona bakasumbalesa tout sala eloko moko ezali te lelo oyo tant ke tolibere mboka te tant ke tosali audit te ya chaque société oyo ezwaka mabele ya mboka chaque société oyo batrésor baza kokrize mpona or oyo batala baso chaque société fo ezala na liste botala soki bafutaka impo so bafutaka mpako tant ke toza na bato lokola bakatumbi o bayibi mboka oyo baza na kabila bazokosa bato babeti basasi tout ça wana nyonso eza ubwenge soki chaque moto atie intelligence na ete na makama mboka po tobenga na bapaya puisque bokoki Félix autu konomele bino général Mundos oyo abomi bato na Kivu kuna Mundos azale assassin oyo abomaka moto na biso oyo mabadundala eza Mundos o babetaki mabadundala roquette eza Mundos bon oyo sikoyo ye anome Mundos na ndenge ya na service ya intelligence ya mboka deja ezalaki na Kaimbi oyo azalaki pe Rwanda bakamati bapesi yango contrôle service ya nini ya militaire aye konomele bino deo Rwabazira oyo aza Rwanda tuti oyo abomela biso na Kasai na Kananga partout ye wana banome ye na Félix 4 étoiles. Donc, bato wana nyonso tout tant que bango ba Rwanda basalaka biso brassage ya basoda basali mixage basali amani leo basalaki opération kimia 1 kimia 2 basali opération sukula 1 sukula 2 donc bazoko sukula ba Rwanda nyonso tout ba koti ba on armée lobi bomoni interview ya moto ba bengi na kombo ya Rouberoi alobi yango na télévision ke ye azalaki na 40 000 soldats akoti sa bango nyonso tout ba kota na FARDC. Qu'est-ce que vous attendez un résultat positif na mokondi oyo botie Rwanda akende kobundisa bandeko ne Rwanda e salamat. Donc biso moko ba congolais tant que ville ya Kinshasa to koisi yango te po base ya makambo eza Kinshasa eza kaka Kivu te po soki moko to koisi ville ya Kinshasa bato nyonso tout bazana ba Kivu wana bakopaka tambao yango tozo senga ke ba congolais o baza conscient ba congolais oyo bazingi na bango makambo bajalelo oyo biso baluba biso ba Congo biso bangala ba biloko wana nyonso tout yango mte ko libere Congo te oyo tolingi tosala mpona mboka eza kaka eloko moko babengi yango opération toyebi ndako po soki pasi oyo tozokomona bokamati milangi botie essence na kati botie singa
bozo kubwaka na balopango ya batu wana nyoso tu, ndenge bosala kia ba kimbuta, ndenge bosala kia ba minako, boki kusala nguna ba matata mponyo, bosali nguna ba shaba, bosali nguna ba mulanya, bosali nguna ba benga habango ba supletif, batu bazo pesa makasi na okipasyon, okomona ki makambu, eko sila kaka na matine moko. Ezalite ke bosala ba mars, boke bo bini, bo yembi nzembo, kabila tovanda na ye mbula na mbula, papa na ye to yebite, mama na ye to yebite, njoka za rwande. Ya hote ekini sabango te. Meso ki bo komi ko kote la bangona ndako, mboke za mboka na bisu. Tuleki bangona nombe, neti na Kinshasa, tuza plus de 14 millions d'habitants. Soki kaka 5 millions ba bimi determine, lelo ye za la armée, za la mutarobeta lisa sa zalite. Ya hote tozo kombo na pasi. Na kati ya okipasyon. Mama Moseka, na pesi yo maloba. Merci mingi, nako tongo etani ya kujungi siyanga maloba. Eza pasi, nako tongo etani. Soko tali, mavantiyo, zoro le kanampo kanabiso. Nana ko kama batondenge bako milela. Nazo kamo, eh? Na imite, eza kwa lokola, biloko yo le, osanzi yango, ozomisa yango susu na mwona oku. Okomi nyama, okomi ngulu. Kwa ngulu nde mutasala kabungu, alia kapinga mwona na ye. Soa zena njala mwono ya boti ye moka kamati ya le. Kwa nimi susu za komi lela, perisi chilombo, hanome motowana. Perisi chilombo, hanome rwande. Perisi chilombo, hanome oyo, azalaka koboma, azalaka konini. Nazula nda ba pisi ya bato, ba video ya bato, oyo bako sala ka oyo, ba bimato bilo biyawa, bako mako sala sala. Nyo kwezo pesa nga pasi na motema. Eske na moya li, de no. Ndenge to yebi verite ya Felisi Chilombo. Ba azali prezidake. Awuti koleka lobi lobiyawa na Brazzaville. A lobi polele, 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 bake konangai. Ati mai na munoko na yete. Ati loka sana na se alolevi na yete. Alobi polele, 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 polele. Ke ngai na kukamwana ka na baruande te. Ngai na kukamwana na ipolitika nambi te. Mena kukamwa badeko na ngai, mazali komi lela. E Felisi Chilombo anome general doyu. Felisi Chilombo anome. Me, ye azali. Mwana bitinda. Felisi Chilombo azali mutaza kutana na baruande. Se normal ya nomine baruande wana. Akonome mwana mboka. Ye azali mutaza kutana musala ya batuchi. Baruande ba utu. Ye azali azali kutana musala ya baokipa. Konome wane azali ye mutazo nume bangote. Ye balati siende na monoko. Me kuna motasa kopesa motindo azali sima na mokongo na ye. Asimbeli ye likonga. Esengeli ya loba. Atukapo nanga penza na kukiku mile na likambuwa na tena. Na kukiku tukoloba te. Potu mwoni ango polele ke batowana basali kakawana. Ipolitika na basali kakawana. Afani pika kabele wane zika azalaka na kingakato bako kumisaka kingakati, kingakati, kingakati. Azali kaka wana. Azali kaka mabinisye na ye kaka wana. Azali na mamapinga na ye kako ya baruande na batuchi bazali kaka wana. Changema nini zali? Bato ya ide peso ya lubake ye atosaka bazi na ye. Bazi na yeso ki balobi, ye penza alifisakate ifatosa. Meba bazi na ye telemeli ye, ko ye bisabi ke kamwana na mariage wana. Kamwana na bango. Me awuti ko lingo la ko zangisi ya bango repose. Mine boko ba mena na kamwana na mbali na ngani. Mine boko ko kabula na mubali na ngate, tao tokuta na kitago tuyoka na kitago, mine boza la kite, mine botara kaka ungana za kusala. Ngana kukabuwa na kana nite, mungo kuna nito za kumili la mwili, mante kuna ngai. Felisi Chilombo kusala kaya loko mwoko te, mula mibali nge poka. So toko miwa na September hawa, ikomika, yetekika sansa sotu wani pola toko ma, yana kuma mbula mibali.
akobanda komboma kabande konabiso ye moko ale kaboyo kamuto ya ebobo ebobo ko gabenga kai ebobo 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 ezali zoba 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 ebobo oito benga ka ekete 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 ale kaki avaya kosala na election. Pourquoi mis sotos ali na ma na na mayele mokuse toto sala ka ko toto yebi meto sala ka defo aloma malamu abike ya simba moduki na na vina yete ya yebi ndenge moduki sala ka te alobi pe abike ye ayebi eloko moko te ye soka komi na bokonji wana moto azena experience na bona na mosala ana ezali politika nambe akolakisaye po azwa experience ya politika nambe. Alo experience ya politika nambe ezali nini? Experience ya politika nambe koboma kosa koyiba kita ya bana mboka koya na lokuta liboso ya bana mboka kokipe mboka ya bana mboka yango yepe akei azwa experience wana yango aza kosala experience wana yango azali koboma bana mboka aza kosasa bana mboka aza koteka kita ya bana mboka tozali moto tomile la nayete bandeko na ngai ye azali lokola mwana oyo to ndeko oyo ndoki aza kotisa bana na kotisa famille libota baza kokufa kokufa tamba yoko fungula misa bike totala nani moto azako buma azako sendi tabiso elele tango bakoye babike ndoki yango mabenga na kana ye okibite mabomaka me so bali ko mate mabenga na ka kembo ka musika samone ko kubayo ka kisite batuna kate Felicity chinombo ifale ke toza la bongo azali moto tupanga ka kongo nena malango te ezali na tanga ezali ke ke tomile la kanaye asali boyo ana memba manja magistra ba magistra mi bale wana ba boyi me ba boyi ke ba diko na kato so solo ba magistra na baze na presida oyo ba preta ki se mali boso na ye o me baze la ba kolabo meme bazali ba rwande mais batosi ndenge na mubeko ezalaka ba preta seulement et pas na président na bango i politika nambe koma ba kenga de source c'est pas na moto moto ba ke na compléter seulement ezalaka te ezali lokola ndenge to lobaka yo bali oza na pete na mosepe po mabala ya siko ba kubali ba pete ya mosepe mais biso na batango ya bali ya ba mama na biso to ba koko na biso ebele mingi bazalaka kokenda makambo ya ba mariage na ba fete na misepite oko lata ba ivoire wana izalaka te ezalaki ka soko to komina ndako ya mobali boso boti boboti bana libala na yango nyonso wana libala ya yango nyonso wana elakisi sembole pa na nzambe et biso ba bana mboka to tiki yo ya biso to komi yo ya ba mitele et c'est likambo yango problème ango ezali na biso na mboka na biso yango wana ndenge Felicity Chilombo aza kosala na mboka na biso na ba Rwande ye asili koyokana na bango ya kozalaka na bango seko na seko akotikalaka na bango pona kubuma kabiso pona koyiba kita na biso pona kosasa kabiso ni yebi malamu malamu akeye azako kinapitali ya yebi malamu tata na ye azalaki na bato wana ayebi biso tozoma na lokola zoba me ye azali zoba te azosala mosalo yo tata na ye azalaka kosala tozobenga ye zoba katika tobenga ye me ayebi biloko ye aza kosala ayebi yango te me ayebi yango malamu te bato wana ye azali na bango bazali baokipa me kome lokola ye andimi na bango ye azali epa na biso te akomi na bango avanda ateka mboka tala ndenge tozoyoka bakomi sikoyo kobotolaka bato balopango mama oyo na bango
Moi, ma mère, moi, bambula na bambula bayebaka lokumu ya gombe te bayebaka lokumu ya lokumu ya mbinza te lelo yotala tulikomi kuyoka bakomi kubota mapango ya batokuna ke mama ya mukonji mutasambi lopango eza pasi miki nebiso tokotika laka komile labo bango bazako sala pe bazako kokisa mikano na bango. Mais biso ka kolela et là comme mon côté il tombe à mon côté botele mabana mboka botele matoki na soulever ma paupière tout de na bato wana toze na ntila mi balemi sa tete kaka soulever ma paupière pour tout boire matin na libanda ba leadership na bino na bata kokila sa bino ponki bon moni tenke et chini ya mwana ba sala kabiso asa ko lia na bato wana azali na epepele abeli na yeba pesi ya vio aye komi ko soigner na poto. Azala posa mbonga bapesi ye, bomoni genge azalaki. Ya azalaka na mbongo, echeni wa mbongo, azalaka na mbongo. Te ya, kwe ya kukwea, bandaka mbuta kupa, ya zakiko, azakisu na mbongo. Bambongo ya zaako dendu anango. Te ya zaako kute pana mbutu. Mbanani bako misi ya dendu del sikolo. Te zali, bao kipona, peni si chino mbote ya zako sana dingi, tatana ya sana kana mama na ye, marte. Vrema ya zali pasi mingi, linoko tongo itani ye. Na pesi yo maloba po tso ki na bulu. Fonctionne abiso. Merci mingi maman Osika olobi yango biso il faut soulèvement populaire ya. Nana na zo insister na opération toyebi ndako. O yango nte ko pesa eloko ba benga démarrage ya soulèvement populaire. Po to si to leli mingi. To si to sali banalise. To si to lobby. To sali constat. Bisogno surtout que des pays ils a occupé tango yo mwana mboka oke koloba ngai na libala na ngai na ba Rwanda na kolongwa na libala na ngai te donc moto nyo soza ko tia ilikia aza ko tia espoir na ye pa Felix donc azali moto aza ko tia espoir place à ba Rwanda place ya Kabila na mboka ni libomoni ke moto le président kufa akenda azara kaka kawana président azara kaka kawana aya kupesa kabino keo ngai na luki moto oyo azana experience yango na suite Kabila yende mtazana experience ya mboko yo po azaka kaka yemoko ancien président donc mboka ezana occupation tozito lobi yango bango basinyaka ba corps ya lemera accord a lemera elobaka sol et sous-sol ya Congo appartient à l'accord, appartient à la fidèle, à l'alliance. Donc, il faut tout y être sabatoké. Tous en apposa à cochipotété, tous en apposa à banalisité, tous en apposa à démarrage ya opération tout y être d'accro. RDC 70% population baza banao baza na moins de 30 ans. Banao baza na makila nanzoto. Banao baza na ubomoni soki ba fayu loyer soki bomoni muzitoyer bomoni mbemba ye bomoni batu na bango soki ba ye fulo e bi makawana il faut ko yebisa bango vérité mais lola mboka na biso satan na mtazali wana ba bombi vérité bazo ko boya ko yebisa batu ko mboka za okipe a part ku tono ngwanda nani alobaka mboka za okipe mwa moko alobaki mboka za okipe ine mwana te bomoni ye wana abomisi batu na ba bundu ya mayala ayoko bondisa bato bundu ya Kongo abomisi bato pana ekuna abomisi lelo yo akomio moto akotere mera Felix akokutana nanga parce que Felix c'est bon neveu ya wapi bato nyo surtout ya koti bango esprit mabe akoti bango ba buzo pana ye wana ya fédéralisme tout ça là bato ba pousa nike ye kaka ndemo na timi ya Yipsa Kabila ke tiangai nomenga vice président okomona biso tozala bien donc tokosala biso ba Kongo tozala kote na biso bato tu bazoya na discours wana bayeba ke baza kosalela ba Rwanda lelo ba Rwanda ba komi na suka bazwa ka chance tant bazaka na M23 bakoma ki pendant 9 mois une année kutu 2 ans je pense bazaka kozwa ba impôt bazaka kozwa douane kuna na Goma qui kozwa douane partout na bakasumba kozwa douane no soto izalaka na Kivu mais mama ndunda la yajuma basala kike baye ba peti bango ba bimisi bango yango moni pona ko se venger
donc bapoma mamadundala mais chance ou bazwaka félicitations maman mo sekoloba ki pango basi chance le cas oh baba na koki kozonga mboka te ticket bunga donc bakoki kozwa susu mboka wana ko panza yango te onyo sozo komona bato babengi d'Olivera papa babenga kwingo wa kumwanza bato babengi bakatumbi kaka bango mtu bazana ba intention ya kutumba mboka bazana intention ya kuteka mboka donc bomoni bavanti wo soko sala makia babeti lisasi lisasi koti na chambre ya Katumbi erizma ya zaki wana te ya zaki na village na ye pour ya kutala Katumbi atongi village na ye loko la ville akamati ba hopito azo sala université azo sala boye na village na ye mais Katumbi bana kote kambisi lelo Katumbi akomaki kote kambisi na Jekamin azui marché ba ebisiye tia mwa mbongwa wa okomwa tokotekla Katumbi bangona ba Grand Gettler bangona ba Yuma bangona ba kwa belulu pazaka ministre ya mine bangona ba panza société ba bengi Jekamin oyo batu baza kusufiri lelo Jekamin wana mutabomango ba iza ba Katumbi na ba Gettler donc bangona tu ba simba société wana na ba belge oyo tubosa na ka forest Forest ayaka na Congo azaka na 30 ans papa wana bana obenga e oya liboso a Forest aboti bana na Congo lelo Forest wana bango pe ba simba che Camille wana yango bomoni ba Belge bazaka ka sima wana po bango bazana na société wana Forest bango bazana baba bakanga ba mine partout bazaka ko nyoko la biso lelo il faut ko telema ko bandaka ka opération to yebinda ko soulèvement populaire yango wana boko ni kukanga batu na bandako na bango, boko ni kucha moto na bandako na bango, wana boko mwona bakwande bako vaka ba ume late. Meso kituzo kusolo la kakao, batu bazo kuswana na video, batu bazo kumama kuyuto nukumpanta boi na boi, wana ezalike batu wana bazo kusala na ba intelligence étrangère. Bazo sala tipo na Congo. Veritable mwana Congo, ayebike mboki za na kati ya okipasyon, ifoto bimisa moto ba bengi rubewa, il faut que bimisa bato ba bengi ba nyakugapo ko bimisa ba bisengimana ba ngonyo so fuba bimana mboka na biso bongo sima to ya ko solola entre biso lelo na suki ya wa mama moseka emission ki toko tale le kimbango merci mingi te to komi mbala sima botika mambo mama moseka na so so maloba mingi papa nanga na kotongo etani merci mingi na maso ekulimbisa bandeko na yo ya solo ndenge olobi eloko moko tokike na yango kaka soulevema populaire toza na nzela mosusu te kaka yango nde tokobimana na bato wana eloko mosusu te vraiment merci mingi nzambe abatela yo nzambe apesa yo makasi na bitumbo tozali kobunda nsima ya mokonzi na biso president omoyo mbanga butu elamu elongo na bolongani na yo mama Isabel ba mama ba tata bienke basi akamisi bonti koyo ka tutu ndeke tutu kuluba to linga mabili na biso ndeke na bakatangu nyoto soki yo mingi okulinga peye mabili na yo noko tongo etani na yo ki bato mingi baza kososolo nani nanda sebike et comme il y a mon cœur, je vais demander à Bandaki, à Sala, à Koma, à Congolais. Je vais demander à ceux qui sont en train de faire. Ceux qui ont occupé Kangami na moto, moto wana pe azako sakana na bangomba ya nambala, muke azongi, babondeli, muke azongi, babondeli atomboki babondeli bozalaka nanu na banalise leyo munoko na yebeti libaku ya mwanda semi na kaina akolo banano yango te soki yo okundola ka yango te pona zako na zila nanu soki bana mboka o bazali na mwanya basosolo na ntenge ya lobi noko tongo etani qui a bien dit Félix Tshilombo ne venait à y a bien dit y a consacré ni soba bazaïrois
Mukongo, oh ya c'est Mukongo ya 100%. Ça kutani na Mungala. Mwana Mungala kubenga e mwana na ngai. Akubenga nevete. Mwana na ngai, ba mwana français le babenga ka, yango yaza kubenga. Neve na ngai. Kasi soki totali malamu. Kubenga ya benki ndivi. Eziki kolobani. Ayebi mosisa monjini. Ya bango na bango ndenge bauta. Boye bake na mboka na biso. Papa mbanda wuti kwa ya koloba. Bangole bakoto na mboka na biso banda kala. Oyo kutuna ya, ya ba refugio na kuti. Lobi lobi ya na ba septanzi. Ntewa na ndenge alubaki. Me ava wana bakoto kala. Bato ba benga bango ba sasa evoyo wana ba benga kabango. Nao ba manyanga. Soko landi preske mingi ba manyanga. Soko landi mosisa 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 manyanga. Ya ba manyanga. Okoyoka ba koko na ye. Tuo bango ba ya bangole ba ya na mpoka wana. Soko mina ba zangungu. Soko landi moko na moko na moko komona mosusu bazali ba yako ya batata na ba yako ya botama wana to bakoko na ye bazali bangole nazo tanga okana ba portero te bakoto soko tali mona mobali omwanda se mwanda se bo adite se kombo mwanda se mi akamati kombo na ye Zakaria soki nani abomba yango akoma mwanda feni Zakari Badiamila pona nini omoni bato baya na mboka na biso baye babiso soki kaka mopaya ye abadi kolobaka munoko na bino obosani oko kontrole to koyeba tadi ke azali wabiso to abiso te me akoni ndia wabotamia nda ebi munoko na biso botie mbala moko mwana mboka ndenge Moïse Katumbi na katanga ndenge la bakaswa miswahili ya katanga kuna batia epe ndia katangeza oke azali zambia ba mwanda sebe na toko yebaka misisa na bango ewuta wapi ba mwanda sebe wana po bato e ba okipa ba ye na mboka na biso bakanga makana moto pamba te. Bakia kila mbe mende chaku po ebi koloba. A defanda ka bango. Metra posto ba pesa ye. Kapo a yebi koloba. Zaiwa sa posa. Mende. So sa fungoli mpuma na miso na wikola. Elbi makuna e ya kubeta ye e mumayo. Ba ye ko zuwa Andre Atundu na mokola pombo. 100% ba Congolais, ba Zaïrois. Mais mwanya mayele bazali na yango. Bazui bango bati bango na place wana po ba ye koyisaka bango. Ba pesa bango mayele ya mboka na biso. Ba lakisa bango bisika bisika ya biso. Ba tako pesa bango mosolo. Mais au moins, bango wana na tange liyo. Tange langa esika bango basala ka. Le volisyon denge ye mwanda semi asala ka. Denga tombo koko tango tutu. Azali pe na ba misiri na tala. Bo ba tona bo mona ka bangona ba ti ba misiri na. Ba to ba lata ka biampa ya pembe ba lata ka lokola ba soda na bi ba pakoli yango ba bombi yango o pona na nzambe nzambe. Te ba ndeko nanga. Di banda baza ko ba sa nzambe nzambe. Na buto ezali makambo misu. Ba to nyoso wana. Bazali ba okipa. Ba kote la misu. So banda kala ba okipo ya libanda tao bazaga libanda suko ba ya ba koto ba konuka moko na moko na moko na moko o ya yebi kazali mwana mboka te tande ba peko kundola Felix Tshilombo mino kasi ba ti Felix Tshilombo pamba wana ba yi mosisa na isika wuta ba yi mosisa ya tata na ye botala patuana. Mabosha ba wana,
Na toni na esengo mingi na
oye bouton di ebele pona kolanda bisu. Lobi, ezali mokolo ya. Yenga, okolanda mama na bisu. Mama na bisu kati botu, bolanda ye na emission amenaka. Lobi mokona yenga, analize komate, botia ya matoyi pona kolanda ye na oyu akomende la bisu. Mukona msala moko bokozunga na mama mose kalimbaya na emisio tumemela kabino likambo ya mabele likambo ya mabele bateka kate likambo ya mabele likambo ya mabele bakabakate likambo ya mabele likambo ya mabele basomba kate likambo ya mabele babundila kayango tina soka miso tokubate tokubundia po tokufa miso tokufa te ngana libaka yango bango de bakokufa bola ndabisi mukola mibale mukola misato tokufumbwe mukola mibale tokufumbwe mukola misato tokufumbwe mukona mini tozangi na emisio ya papa na biso so tongo itani oyo bemelaka biso sosola sosola tozala ebele mpona kolanda emisio na ye ngai mpe mama mosika limba na kozala wana nazangaka te mokona mitano tokumbwe nde tozongi susu na emisio tomemelaka bino engundela ye nationale ya mokolo na poso nzambe abatela bino nzambe apesa bino makasi tokoba se kokoba tozali na elikya na nsima ya mokonzi na biso président Honoré Ngbanda président ya République du Zaïre. Botikala malamu, bolala malamu, na kolo asuka biso kotumenga na bato wana bakuya kuya na kokata. Nako tongwetani nazongese video engulu.